Diego c'est un petit problématique, problématique, problématique na quartier. Diego wana leki na ye bakanga ye na ndolo, na ndolo, na ndolo. Le petit Diego biso bato oyo tobandaki kokuta na Yvonne toyebi ye. Toyebi ye ce que nous savons chaque fois tonovanda na Yvonne, Yvonne s'inquiétait akopesa chauffeur na ngai eloko amela. Mais l'autre on a remarqué, mais l'autre on a remarqué, mais l'autre on a remarqué, le petit avait un moi ata bovandi, zo solo là. Alors ça toujours tendance à redémarrer en voiture, ata bosisi dans solo te. That Maajabu Gospel, yes, is coming to America. Pour la toute première fois aux États-Unis d'Amérique. Of January, it is Maine, and amazing and epic 3 janvier de, à Dallas. Imaginez combien la gloire. For 2022, glorious, the whole month and weekends moment with you. 16 janvier 2022, Maine, et le 23 à Dallas. Father friend, save this. You don't want to miss it. There. Soyez bénis. Natelema na toza awa tai. Eh, toza awa tai ya mama Nicole Malonga. Donc aza partout dans le monde. Oh. Toza ata ile makambo te. Eh? Mama Nicole Yo Malonga. kotelemi wana. Mima ata sula milai te. Eh, ana buaka na ngata. Mama Nicole Malonga makambo ya nakomaki lwa mokusi. Sans complexe. Kuna so olinga mesure nyonso olinga. Eh. Olinga ekoka yo. Kota papa. Ne biso Ya Sika Eye, Ya Sika Eye, avec la nouvelle formule de la pommade Toza Awatai, une pommade à 100% satisfaction, une pommade à base de plantes naturelles, et là pour vous satisfaire bien sûr le femme, et là pour vous mettre en valeur, pour vos agrandissements de fesses, seins, mollets et hanches, la pommade Toza Awatai est là pour vous satisfaire. Et les hommes, on ne vous a pas bien sûr oublié. La pommade Toza Awa est là pour vos agrandissements et allongements de pénis. Nous sommes sur www.tozaawatai.com. Messi, joueur libre. Donc, c'est que la comité, vous signez contrat na ngai. Mais pour vous mon bien, vous tala kaka na chaîne moko. Saratola TV. Vous abonnez. Vous mon ngai contrat na ngai, naza signer na Barça. Nga moko 10 ya équipe. Naza na bino Suisse ya Messi. Bana nyonso tu ya Barcelone ya monde entier. Oyo balingaka femme no misobi na monde entier. Tous abonnés na Saratola TV. Bunde bomona contrat na ngai. Messi akende. Bienvenue dans votre émission Zip Zap. Aujourd'hui, je vais recevoir pour vous Monsieur Njoli, Monsieur Titi Njoli. Avec lui, tokomeka osala un peu analyse ya makambo ezoleka na vraiment na réseaux sociaux na communauté congolaise ya histoire ya chauffeur. Oyo na kombo ya Diego awutaki ko assassiner patronne na ye pe akundaki abomi akundi ye na kati ya lopangu ya patronne na ye. Alors papa na biso Titi Ndjoli aza moko ya ba meilleur ami ya la defunte Yvonne, Yvonne Ifete. Alors azalaki zalaki sur place wana mwa ba realite mosusu elekanaki na kati wana parce que boyebi na television bayelaka biso pe nionso te. Alors eza na makambo mosusu ba, ba, ba secret mosusu oyo peut-être eza devoile te na media, tokomeka kosolola yango ensemble na papa na biso Titi Ndjoli. Sans plus tarder, je dirais un grand merci na bato nyonso tout ba, ba, ba sponsorisaka chaîne na nga, ba sponsor na nga nde nalobaka. Namoni Majabu Gospel, Majabu Talent, un grand merci na crème de beauté pour les hommes Azir, un grand merci na bino. Namoni Toza awa taille ya maman Nicole Malonga la patrona, un grand merci wana ba sponsor na nga et nalingaka pe mbala moko kopesa ba dedicace na nga na ba vrai vrai na nga oyo ba soutenaka émission oyo lokola maman Gina Amatu motema ya papa Aaron Amatu le prince de Dubaï, ba mbote na yo place ozali, ba mbote ebele na Amelia Mweba la privado ya Orlando Domingos et pourquoi pas à l'homme selon mon cœur papa Diego Milito ba mbote na yo place ozali à mon équipe technique Paulin Mukendi derrière la caméra soki vraiment oza même langage na nga efungwela biso plateau euh, na présenter bino invité na nga papa Titi John bonjour. Bonjour madame. Bonne santé papa. Par la grâce de Dieu ça va. Bien qu'il est un peu abattu l'actualité bien ça va. Musala. Eh, bon, biso tokona na biso presse eh. Biso toza na biso presse, mosala na biso yango wana. On a fait la presse par rapport ya ba baidole tozala na ba RTNC bavia na kala. Tokona na biso presse, bien que famille elingaka nasala droit, ngai ayima nalingaka nanga presse parce que déjà à l'époque on avait deux chaînes de télévision, okay. Congo Kinshasa, ROZRT na Congo Brazza. Alors ça faisait quand même honneur oleka na TV, donc na bapiaka na babongo bacoupage na bafimbu toponaka ya presse. Vraiment avec beaucoup de plaisir vraiment ya recevoir yo na plateau na ngai. Talaka okutani na Mbiaka, hein, aza collègue mais aza Mbiaka et surtout bango balekeli yango mpenza ifasi bayebi ba éthique nde boloba journalistique, éthique et déontologie, voilà, eza court, hein? Ouais, donc na profiter avant tokota na actualité na biso na retour na papa Titi. Quelle différence faites-vous entre les médias en ligne et puis na média normal? Local. Média normal et média en ligne. Média en ligne eza né na évolution ya technologie. Eza né na évolution ya technologie. En fait, actuellement média en ligne nakoloba mpo na ngai eza meilleur média eza yango. Parce que les gens bazozwa information en temps réel. Le média oyo tolobaka na biso en clair là, nakotourne élément sikoyo eleka ti mercredi. Na biso eleki mercredi, eloko kosalama sikoyo na 8 heures, fo nakende na plateau na monte yango. Après tosali montage, bosali bapapier, ça prend un peu du temps. Alors les gens ont évolué avec la technologie, donc pour l'instant différence eza que non, meilleur média pour l'instant média en ligne, bien que na média oyo ya biso en clair là tokotaka badétail ya kati ya kati boye ebele ebele, même pas des sensations, totiaka basensation te na média nini wana, topesaka kaka bafait comme ça moto asali commentaire na ye. Mais na média en ligne totiaka na sensation. So otali ndenge communication moko évolue lelo, les gens ont plus besoin information na sensation. Yango ozomona même na bale totongo, même na classe, nga naza journaliste, je suis congolais, soki tozosala reportage, admettons RDC ozobeta na France, soki totie France bi, nakotikala kaka na fe abi te, nakoganga, nakokumisa, nakobosana ke nazali journaliste, donc nakokota na sentiment. C'est ça vraiment avantage eza na média en ligne. Yango wana bajournaliste ya média en ligne bakotaka na sentiment ya likambo. C'est ça avantage ya média en ligne yango wana. En tout cas, merci beaucoup, papa Titi, bien répondu. Et informé le anniversaire nanga. Ah, joyeux anniversaire maman. Merci, mais nalinga su ba joyeux anniversaire te, nga lika na monoko ya mboka. Ah. Papa Titi ozekoni. Aza mongo. Yembelanga kaka na kimongo po Ah, mongo Kinshasa. Ah, mongo Kinshasa. Bon, souhaite ata na kimongo. Na kimongo. Biso moto bakalingana bota malamu. Aïe, aïe, aïe. Yo na monoko mboka. Bon, zela nakoluka babokulaka bayebisa ngai baloba nde na kimongo. Nakotindela yango baloba na kimongo. Voilà, merci beaucoup na bandeko nyonso tu boza na bacommentaire, boza ebele, natanga bino ka. Bino nyonso tu muna mutu na ekolo na ye asouhaite nga kaka na ba commentaire. En tout cas papa Titi, tokoti vraiment na kati ya actualité oyo ezopesa mpasi na mitema ya bandeko de partout dans le monde bakolanda biso. Papa Titi, okoki kotalisa bandeko relation nini bozalaka nango na maman Yvonne Ifete to mpe boyebanaka ndenge nini? Ok, moi je suis natif de Kinshasa, Bandalungwa. Maman Yvonne, je pense, aza mwana ya Mbinza. Non, aza, je pense pas, aza mwana ya Mbinza. Donc, tokutanaka na IFASIC. Na IFASIC, Institut Facultaire des Sciences et des de la Communication. Là, on forme les journalistes, de meilleure école, il y a des journalistes. Et Afrique noire, tu as vu bien Afrique noire. Parce que malgré baza, baza bien évolué par rapport à biso. Tokutana na Mama Yvonne wana, mais tobanda kosolola nano te au début. Tobanda kosolola te. Azalaki na bandeki nini mosusu ya quartier, même tondosolola na bango bien, bakuta université nti Julie Salo, Bijou Kuloso, bana zone mosusu bazalaki wana, nandosolola na bango bien. Ye andosolola na bango mpe bien. Na bango bien, à partir wana esalaki non na université plus komata, esalaki non ozala problème na professeur oyo, yo moza problème professeur, to tokende koplaider cause na biso, tokutani. Bozwi bokutani na biso ya lecteur moko mpona travail na bino, bokutani nde tokoma kosolola na ye. Na mama Yvonne, azalaka mince, molai, azalaka meme molai, donc alengi nga mpona molai kusu atemi. Mama Yvonne alengi nga na molai. Azalaka problématique te, abandaka toujours kosekaseka, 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 mais elle était gentille avec tout le monde, j'étais avec tout le monde, on était bien avec elle. Tosisaki mpe classe ndenge ezalaka kaka. En fait, nous, l'IFASIC à l'époque, ezokomi déjà na G2 kosala chaîne ya télévision. Parce que vous prenez déjà un cours après écrite na G1 H, comment, HGI avec Didier Mbouy, c'était Didier Mbouy, HGI. Donc osala déjà na maison ya comment, ya presse imprimée. Donc tobenga journal, osala déjà soki na GD, donc osala même na G1, osala déjà na écran, parce que toyali bacours neti ya RTV avec le, à l'époque assistant, aujourd'hui chef de travaux, Fafa Mubenga. Tonosala bagroupe, tonosala ba TP ke bokie bosali reportage, oye bomonte nde nde omonaka journal leka. On faisait déjà ça. Donc mama Yvonne, ntango tokomi déjà ba troisième, nakomaki kosala na chaîne ya Ladi Luya, Ladi Luya, ouais, Mirador TV. Et après, bon, akota ya mondo baaffaire ake na ye. En tout cas, merci beaucoup papa Titi, ndenge éclaircir biso quand même relation na yo to ndenge boyebana na maman Yvonne Ifete. Alors, sango ya liwa ya maman Yvonne ekomelaki yo na matoi lolenge nini? To yambo tokóma kuna, est ce que okopesa biso ata deux trois témoignages ya maman Yvonne? Ok, maman Yvonne, c'est une, bon, actuellement, enfin, avant kufa, akoma une femme d'affaires. Amosala baaffaire na ye, azalaki na, si je m'abuse, deux boutiques. Akendaka Dubai, asala bacommande na Turquie. Bangonzi asala bacommande na biloko na ye. Donc business woman mpenza. Mama Yvonne eza bongo. Mama Yvonne amelaka masanga te, c'est Ah ça. bon? Amelaka masanga te. Vous verrez même na reportage moko nasalaki, nazalaki photo mo tovandi, eza juste na face ya RTNCD. RTNCD, restaurant ezala, tovandaki biso na biso, omela masanga, ye amelaka nde masanga te. Achange te, ando osekaseka na ye, ayaki très social. Ok, merci beaucoup pour na témoignage. Tokoti sikoyo na actualité. Liwa, avant liwa ezalaki disparition. Mama Yvonne abandaki komonana te, ipara abelaki, akotaki hôpital, mais alingaki bato bayeba te. Entre vous, ses amis, ntango boaprenaki yango, esalaki bino ndeni mpe ekomelaki bino ndenge nini na matoi? D'accord. Ce sont des faussetés. Les gens qui disent que maman Yvonne a été hospitalisée, baza informé te, batika kokosa bato. La vérité est claire. Nous, les anciens de l'IFASIC, bon, et comment communiquer, comment famille. Donc, tozala nga na yo, tout le monde na chaque jour, mais yo mona na chaque jour. Mais nga tout le monde na moi deux trois fois na mois moko. Donc nakozwa information no facilement. Donc tokozala toloba na même soki toza pe bacamarade te, toloba na te, mais tokutana na bareportage. Tokende na Assemblée nationale, tokutani, tokende na Sénat, tokutani. Tokutani. Tokende na baactivité, bato tosololaka te, mais tomonaki no, ah, Sara ye wana, ah, ndeni Sara, eh, Patrick, mais eza bongo. Esali ke mama Yvonne abutangu avant akende Dubai, tozalaka na mama Yvonne na Kinshasa. Photo momoni na ntina eza na émission mo nasalaki wana, tozalaki na ye. Wana avant ke Dubai avant kende asuka. Dubai asuka oyo, tozalaki na ye na RTN, na photo ti RTN wana. Et après Nakabwani na ye, omoni ye asala pa mamolangi, baza toujours bato ya discrétion eleki makasi. Babeta mpe lisolo voyage te, mais tobika voyage na ye. Après tokabwani na biso, tomonani mpe lisusu te. Batemps mpe eleki mwa nini, après toyokoyokaki non, en fait moi c'est un ami aza na Belgique, Angi Ngiangi, napesi ye mbongo, tobengaki Sadam. Sadam apesi, abengi ngai mpe nga: "Titi, mon cher, Yvonne amonana susu te, baenlever Yvonne." Baenlever Yvonne? Yvonne aza na voiture, aza na chauffeur, atambola na petit Diego, baenlever ndenge nini? Oh, je te dis vrai, ça fait 2 semaines yango oyo Yvonne amonanaka te, sans suite. Yvonne samona te, sans suite. Abi: "Tu es sûr?" "Oh, eh, Yvonne amonanaka te." Eh, c'est déjà entre nous, tobandaki déjà koluka. Komurmurer, koluka koyeba. C'était quoi, se passe, ouais. Or déjà sa famille aussi s'inquiétait, ke ndeko na bango, téléphone elekaka te, autaki Dubai, aye, bazomonana na ye te. C'était comme ça, tobandi koluka. So te, même na page Facebook na ngai natiaki communiqué ke Yvonne abungi, baenlever Yvonne. Ouais, basango etambolaki. Ouais, ke baenlever Yvonne. Donc topanzaki masoki bono, baenlever Yvonne. Sa famille aussi, famille Ntela, bakotaki masolo, balukiluki ndeko na bango. C'était comme ça. Biso toyebaki nanu Yvonne alimba, comment? Baenlever ye. Toyebaki nanu wana. Nakocontinue to? Okoki kocontinue. Biso toyebaki ke Yvonne baenlever ye. Subitement, pendant ke tozoluka, toyeba place Yvonne azali, toyeba place Yvonne azali, moi c'est une amie, une amie, une ancienne aussi de Elfasik, nde moto abengai nga na téléphone biso: "Titi, baodéterrer Yvonne, bakunde na ndako na ye." Yvonne bakodéterrer Yvonne, baenlever ye te? O te, chauffeur na ye. Chauffeur nde wapi? Petit na mandefu wana. O, en fait ye ayebi koma chauffeur te. En fait nga nanomona tomona na moi Yvonne mwa nini, nayebeki non, c'est petit Diego chauffeur na ye aboma ye, akunde chauffeur na ye na ndenge nini? Donc na kati oyo, place wana moke, donc Diego aza moto oyo bato tu bazalaka na Yvonne bayebi Diego. Diego, soki omoni Yvonne, omona Diego. Soki oke même na baportier CFMC, bayebi soki non, so omoni mama Yvonne, okomona Diego. Soki oke na rond point Ipen, place bakambista bazala, so omoni mama Yvonne, okomona chauffeur na ye Diego, parce que mama Yvonne ando apusa voiture te. Ndono pusa voiture na bacourse nyonso du Diego. Peut-être na ndako Diego akozala te, mais soki abimi na ndako na ye, aza na voiture, omona Diego aza pembeni. Ah, d'accord, continue. C'est vrai. Oh, elle a dit: "Ah, mama lokuta." Andimi nanga tabi: "Non, c'est vrai." Parce que l'ami là, c'est ye mpe moto asalaki ngai na Yvonne to mosolola. Madame Jolie esali soki napesi mbotu, mwasi ya Bernard Lokwa. Nafandi na ngai, nakendaka te jour biso, nakendaka te même te, mesimbi te bino kozala mpe ya solo. Po bacamarade bakomobenga ngo: "Monsieur, Yvonne akufa boye na poto." Bobenga benga ngai: "Yvonne akufa." Nalandela. Nalandela non, j'étais en ville, na démarré voiture wa, nayebi mpe baembouteillage, baembouteillage, nakoti mpona nokita Selembao, nakomi na re, comment on appelle, aller alimentation, namoni bato ebele libanda do, ndie ndako ezika to ndie bato nini yango boye. Tokiti bi, totala boye, y avait la police, bakota déjà, baenvahir déjà périmètre na nyonso tout. Donc y avait pas moyen bato bapusana kuna nini. Bon, du fait que obi ke côté wana eza mwa, eza mwa bangomba ngomba. Donc totemi na avenue de la, comment, Libération. So tomona bao na se kuna, tomona la police, tomona ndenge baosala mosala na mosika. Totali, après moni makila mutu kaka egangaka o nini o te, mama Yvonne babomaki ye pa chauffeur, le chauffeur wana nde aye kolokisa biso, bakundaki ye. Après tomoni badéterrer Yvonne, police scientifique était sur place, ipe kini na biso mpe police criminelle, vraiment merci na mosala bosalaki, bayebi sur place. Mais na moment na tokotaki na contact na mutu moko nano te. Non, ozwi information te. Eloko te. Mutu toyebeke abungaki, bamoni na kati ya lopango na ye, basali bapérimètre na mosala na bango. Mon général Kasongo, merci vraiment na mosala bosali. Babimisi corps, batie nde batiaka na basachet wana, ba, comment on appelle ça, bakangi sachet, batie na corbillard. Croix Rouge. Bake na corps, topanzani kaka bongo, tokei biso baoyo tokotoyai bama Yvonne, tobendani mpe na kwe na biso, tokoki kokabola pasi. Voilà. Pasi wana soki epesi biso kanda, révolte biso, tobi non, pas possible. Faut toyeba au juste c'est quoi, parce que nous-mêmes nous sommes, biso moto toza na presse, parce que moko na biso ya presse akufi, on n'a pas besoin kozela moto mosusu oyo apesa biso information. Donc comme eza biso moko presse, biso moko nde bato tosalaka, biso moko tosalaka information ekoma na mato ya bato. Donc nazwaki décision. Personnellement, na kati oyo maloba te, bato bayebi te, mama na biso Yvonne atravaille na Mirador. Atravaille na Mirador TV. Voilà. Ah, donc mama Yvonne ndenge aza bongo, aza journaliste formé. Donc aza moko na biso. Donc le lendemain nango, nazongi na caméra na ngai na ye wana, nakomi na porte, akuti ndenge ezalaka partout, nakuti bato ya bapolicier IP, IP, IP crime bazalaki na portail. Baye wana, nde na se présente na: "Non, je suis journaliste, ami ya Yvonne. Lobi nayaki te, mais naye namona, en fait naye no premièrement nayeba c'est quoi au juste, parce que toza nanu informé te. Tomonaki kaka baimage ya mike na téléphone, mais toyebi te c'était quoi au juste." "Oh non, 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 biso toza kaka na garde ya site, mais moto moko te aza autorisé ya kofilme." Ni kofilme ni kokota. "Ah, c'est vrai." Eh, na bino nyonso eza ono te. Bon, c'est normal, bazwi mitili mpo bakonzi bakoboya. J'ai vu tant tosolola, une ou deux amis ya Yvonne oyo bakendaka nde badubai mpe bazalaki wana. Ntongo bamonga, bareconnaître ngai, babengi ngai: "Ah, noko, noko." En fait, c'est comme ça banefasi babengaka nga noko, parce que alifasi, on a plus de filles que des hommes. Mibali oyo tozala, babenga biso banoko, biso tobengaka batante. Donc tomona neti famille. Tokoti, tozosolola, ndako ekomaki déjà parcelle, disons périmètre na nyonso tout solo, solo vraiment, solo vraiment. Et j'avais même pitié, peur mpona bapolicier bazalaki wana na bacondition wana. Nakutaki so degré solo, même bavoisin esalenga mpe bien te. Et j'ai vu aussi la belle famille ya Yvonne, baye wana, bazolela. Bandeko ya papa Kambale. Oui, baye wana, bayaki je pense 6. Baye, bazolela, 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 baboya bango bakota. Bon, belle famille, bosala mpe ndenge nini? Mwasi na bango babala ye na mbongo. Bakoti, batali, total déception, choc. Nakokaki kobima bongo te. Je me suis dit: "Non, bon, ok, si au moins avec vous la police tokoki kozwa bainformation te, bopermettre nga quand même pas bavoisin, nasola na bavoisin." Nayeba: "Non, non, c'est pas un problème, biso tozogarde parcelle oyo bakundaki mama Yvonne, place avandaka oyo. Soki ezali banda parcelle, etali biso te, biso garde nde parcelle." Yoyika biso bajournaliste, mwa technologie mpe eza évolue, bacaméra caché mpe ezala nango kaka nde omonaki mwa libulu. Nazwaki place ya libulu wana, omona tiaki na video nasalaki wana, mwa libulu mo wana, mwa caméra caché, caméra neti na kati ya cravate. Ntongo nabimi libanda, nazwi bavoisin, natuni bavoisin. Bavoisin bayebisi ngai: "Ok, bayebi mama Yvonne très bien, bavandaki bien, babengi mama sociale, bayedaka bango. Mais subitement bayoki ke no, mama Yvonne amonanaka lisusu te, amonanaka lisusu te. Problème ni mama Yvonne amona nde bayebi te. Bamona kaka suspect, parce que une fois Diego ayaki na bato ya bato moko boye, bato ya SNEL te, kaka baélectricien baquartier, badébranche câble ya courant ya parcelle ya mama Yvonne mpo lopango ma molili." Bocomprendre, azwi, bayeboli bacable ya SNEL wana mpo eza concession, moto bateka bandambu ndambu. Donc courant ezokota nanu, mais SNEL moto atya bapoto te. Déjà moto obendi courant, tie poto no ndenge ezali na Kinshasa. Bayiki badébranche mpo basabi. Après na bamonaka suspect. Après jour mosusu bamonaka ayaka na mwa bisu moko, bakoti, abimi, akeka, bamonaka bongo. Mais après na bamona mama Yvonne te, bamonaka mpe eloko lisusu te. Nde baya comprendre ke non, bakunda mama Yvonne. Eza na sens wana tozwi batémoignage misusu oyo tozwi pembeni wana. Eloko esala mpasi eza Diego naza mwana mabe. C'est quoi le vrai problème? Betela biso mpenza sikoyo histoire, ndenge ebandaki, ndenge ekomaki Diego aboma mama Yvonne, ndenge ekomaki Diego atinda bazwa bana, na ndenge Diego ase retrouve na maboko ya police criminelle. Ok, mama Yvonne, c'est une femme mariée, mariage en 2010. Asa mariage religieux? Nyonso, tout communauté de bien, mobali na ye na papa Kambale, beau-frère na biso esika azali, beau-frère biso bana Ifasik, esika aza na Dubai kuna. Basala mariage normal, alataka alliance. Mama Yvonne, depuis kala asambelaka pa mama Olangi, waza mama banda kala. Na 2010 2011, honorable Francis Kalombo apostulaka na Funa comme candidat député national. Funa eza, je pense, na six communes, y compris commune ya Selembao eza na Funa. Diego, c'est un garçon de Selembao, vers les ravins là, baravin nyonso omoni outi Selembao okende Ipene kota, baravin wana ezala bamona bajeune, aza bagarçon baselema bakote wana. Francis Kalombo eza na kati ya Funa na parmi bato oyo Francis Kalombo, selon François tozwaki, honorable Francis Kalombo azwaki mpona koaider baapprendre métier, badeleka bashege, disons bana oyo bayanke kaka quartier. Diego azalaki. De son vrai nom, c'est Die, c'est pas Diego, c'est Die. Azwa bango, afutela bango mbongo na a na 8e rue na INPP, ouais, na INPP, bazwa formation. Bakenda kuna, mosusu basala bafroid, mosusu basala baélectricité. Mona moto aponaka domaine oyo asepeli. Diego aponaka na ye conduite, akoma na ye chauffeur. Honorable asunga bajeune nyonso to ebele. Ntango basilisi mpe ayekoli mpe voiture, c'est bon, akomi kopusa na ye mpe normal. Akomi kosalasala na ye, kosalasala na ye, selon bainformation mosusu tozwi, azwaka na ye mosala, mosala moko azwaka, babenganaka ye, basoupçonnaka ye tentative de viol na vol. Wana bainformation tozwa sur le terrain na Selemba. Kuna babenganaka ye. Diego na mama Yvonne, na mama Yvonne bakutana na koma na rond point UPN. Eza cambiste moko boye mutu azwa Diego, apesi ye mama Yvonne, parce que mama Yvonne anda koluka chauffeur. Okomprendre, mpona amemaka bana na classe. Diego aza chauffeur kote wana, ayebani, mais azali na mosala te, anda koluka mpe mosala. Basalaki no basangisi bango mibale: yo ozoluka mosala, ye azoluka moto apesa mosala mpona bana. Bamemeli mama Yvonne Diego. Sans problème. Yvonne, non, normal, un jeune, je pense à l'époque Diego akozala azali na ba 25 ou 26 ans. Aye mpe wana, bon, comme mama Yvonne asona pa mama Olangi, chez mama Olangi il y a toujours badu état d'âme, trop de spiritualité. Donc soki ozwi mwa mosala, fo mema ye na religion na yo. Donc soki oza ko comment, okendaka kuna te, donc eza mpasi. Ma moto ya mama Olangi na baniveau baengagement, Yvonne azali nango na église ya mama Olangi, aengage sans que bayeba état d'âme na yo. Nde mama Yvonne akomaki komema Diego na chaîne de prière, contrairement à ce que Diego a dit à la télé ke bayeba na chaîne de prière. Non, Diego azalaki bapetit faser na wenze ya Ipene, oyo osemble pa mama Olangi. Ndenge ocomprendre, mama Yvonne moto amema ye kuna, bata abanda kosambela mpo kozala pembeni na ye. C'était ça au début. Bavanda na bango mpe esimbi bango kotambola, kotambola, kotambola. Déjà mpe eloko mo eza ya mabe, je suis pas contre l'église ya mama Olangi, esika azali apema na kimia, mais tout faut retenir eloko mo masara: nous, nous sommes des Congolais. Je peux pas dire que nous sommes des Bantous, non, parce que vous appelez banilotique na RDC. Nous, nous sommes des Congolais. Biso tomesana, tobotama na famille, bakoma moi bakoma toporte, bapesa biso na famille bakombo na yo ya mboka, eza bakombo nyonso ya noko na yo, ya papa leki na yo, ya koko no moko boye. To tomesana kovivre en famille, famille. Biso bacongolais, soki okei na église moko boye, bango kokabula na famille. Bandeko na ngai, fo longwa na église, parce que la famille, c'est la dernière ligne défensive ya vie ya motu. Mama, ata mwana ne ayibi, abomi, Abwaka ye te. So babakanga mwana, batie na prison, mama alelaka. Aolela kaka. Kaka malgré mwana. Bandeko bakolela. Bandeko ne baolela, baosala mpe basala intervention. Intervention. Voilà. Vous comprenez, c'est parce que C'est-à-dire, la famille famille eza eza famille. famille. Mama Yvonne kosambela kuna par rapport makambo na bango baeglise. S'écarta na na famille. Famille, famille eza mosika na ye, famille na ye baza na mosika na ye. Diego aye, faiblesse ya liboso yango mpa mama Yvonne. Donc Diego aye, amoni kino mwasi wango azala nde kaka ye moko. Papa Kambale azalaka na Dubai, avanda ye na bana, bandeko bayaka te, eloko eloko te. Ah, Diego atali nde ozovanda, Yvonne asele bolamu trop, bana na ye babiya bavanda pa Yvonne, peut-être bayebi te. Non, parce que nayambaki mama ya bana ya Diego, alobi ke ntango ye bakabwani na Diego, akendaka Lubumbashi, atikaka bana. Ntango azonga ya korécupérer bana, akenda kozwa bana na ye na ndako ya Yvonne. Est ce que ayebi soki keno moto afutela bana na billet eza Yvonne? Eh, alobaki yango. Ah, bomoi eza baniveau bolamu. Diego, Yvonne azwa ye na se, akomisa ye propre, ata na mare bos mwaza saleté eza te, atie na bacondition nyonso tuti. Diego azwa palais. Donc ya mère Yvonne aye ozwela Diego palais to Diego ye moko azwaki Non. palais? Mama Yvonne aza chauffeur, azotambola mpa na ye, mwana motema malamu. Azweli esika ovanda. Azweli esika kovanda. Biloko oyengaka, yengaka, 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 zwa place ya kovanda. Diego aki kovanda, azwi place kovanda, mais avanda na bacamarade. Yvonne bakipaka na ye te, eza mpa na yo, eza na bacondition nyonso ya bien. Diego, ntongo bavandi, motema mabe, frère Patrice Ayemba, la convoitise, aluli mwasa bato ya bandeko na nga. Diego aluli mwasa bato, aluli mwasa bato. Mwasi wango avandaka ye moko, famille yaka te, yaka te. Mobali aza na Dubai, baza na bambongo, bakotambola. Bivon avandi na gauche, ye na droite, sac ya mbongo evandi na kati, azotala, bauti kozwa bilo na baagence. Motema dukuduku, kolula eloko ya moninga. Diego, selon bainformation tozwi sur place, c'est vérifiable, soki bokiti na Selemba ou soki boye même na commune ya Selemba ou botuni bateka libanda, ils vont vous dire que eza kaka Diego te, baza 2 3 4 na ekiri na bango. Bango bazwaka kisi mpona kolinga basi kaka ya mbongo. Basi ya bato. Babatamaka na nsima ya kichauffeur. Donc toloba histoire oyo ebimaka ke chauffeur aobima na mwasi ya pato ya Ezalaka solo. Lelo mpena tondimi yango parce que bana verni kutu, mwana verni abima na mwasi ya mokonzi awa na Kinshasa, a na Limete awa. Mwana verni abima na mwasi ya mokonzi awa na Kinshasa. Eh, donc tondimaka te, mais enfin ya Diego faire quoi, biso kezalaka mamba. Mama, eza mama Diego nde mama bakosa te. Sinon bainformation tozwi sur place na Selembao, Diego Baza boni se na Kinshasa, bacommune périphérique wana, facilité, bato bautaka bamboka, bayaka mo mo bakisi pratique ezala mwa trop. Baza na biloko ngo basalaka wana. Bakenda kozwa babord na ye, aya pa Yvonne, amvuta Yvonne, amvuta na mobali ya Yvonne, akoma na bakisi na ye, amvuta na Yvonne, akomisa Yvonne mwasi na ye. Azwa mobali ya Yvonne, soki mpe asala mobali ya Yvonne mpe ndenge nini. Confiance. Mobali ya Yvonne Kamba, ya papa Kambala, akoma na confiance totale ya Diego. Oyo Diego aloba na telefone, oyo ya koyoka, oyo Yvonne aloba na Diego, oyo Diego aloba na Yvonne, ya koyoka. Donc Diego mpe travailler Yvonne. Mpe travailler papa, papa Kambale. Yo soki oye, esimba te. Vous pouvez imaginer, Yvonne abungi, communiqué ezoleka na baréseaux sociaux nyonso to. Mais papa Kambale, papa Kambale azondima yango kaka te. Mobali na ondima kaka te. Andima kaka te. Baodo ezali batuni papa Kambale, papa, non, non, Yvonne aza na ye. Oh. Bazotuna kino mwasi na abungi, papa Kambale babini Yvonne aza na ye. Batuna Diego. Batuna Diego. C'est parce que Diego petit wana azwaka momi moko boye. Soki papa Kambale abengi ye, ye azwaka momi wana, atie telefone, momi wana azoloba, on dirait aza anesthésie nyonso ndenge nika: "Oui, allo." Mwa abote telefone o docteur alobi, moya alobi eza te, aza nano faible wana kaka. Budo papa Kambale ayebi ke mwasi na ye aza na hôpital na Ngaliema, soki na clinique linoise, na apesa na chambre soki 1142, biloko mabongo akosa papa na bongo. Papa wana mpe na bolingo mwasi natindaka mpe mbongo ya basoins médicaux ya mwasi na ye, parce que mwasi revenait à peine na Dubai, donc ateki no biloko te. Mais papa Kambale ata appel vidéo mona mwasi na Mama, omoni degré ya kindoki? Ezali. Omoni bato biso bapasteur baloba yango: Satan aza puissant, Nzambe nde aza tout puissant. Mais Satan aza puissant. So eza Nzambe azo reconnaître que Satan aza puissant. Papa, Satan ake tenter Yezu, Nzambe, Yezu aza Nzambe, Satan te kotenter ye, kotenter ye. Ebongo soko biso baoyo tobotama pa bato normal, bapapa na bamama basala masumu. C'est ça. Ocomprendre? Donc papa Kambale azalaka aveuglé. Même ti lelo aza neka aveuglé. Même ti lelo, vraiment non. Maintenant sikoyo, parce que nakokoma place wana, parce que nde makambo ekendele, bapression ndenge ekomeli, conscience esali. Tokoma place wana. Toza nano na place oyo oza koyebisa biso Diego ake kosimba kisi. Diego akenda, azwaka nga mama Yvonne, asasa biloko na akoma kodominer mama Yvonne. Na papa Kambale. Na papa Kambale. Diego aye ovanda, bavandi, bavandi. Plus grave encore, la mama meme, mama ya mama Yvonne anda kovanda na Yvonne, ovanda na mama Yvonne pampampampampa. Eloko eleka ya mabe mpe ezalaka te. Ekoma ti niveau mama ya mama Yvonne meme abima na ndako ya ndeko na biso Yvonne, ake kovanda na ndako oyo Diego andaki kovanda. Diego alongwa na ndako wana oyo abanda kovanda, aye kovanda na ndako ya mama Yvonne. Donc asali bango échange. Permutation onde bajoueur 7 alongwe na 11, 7 ake 11, 11 oya na 7. Donc zela, bandeko baotala biso bacomprendre moke. Mama aboti Yvonne, azala kovanda na Yvonne na ndako wana. Alors Diego azala kofutela kote mosusu. Alors baye osala ke mama ya Yvonne, Yvonne azwi mama na ye, atindi ye na ndako Diego azala kofutela, azwi Diego, aye na ye na ndako wana. Information bavoisin, bamama, nakopesa bomona même vidéo, bamama bavandi wana balobi yango. Yo toke mosika. Mwasi mama bana ya Diego alobaki yango, abitanga akendaka place atikaka Diego azalaka kofutela mpo azwa bana, akuti mama ya Yvonne. Ah, bobongi na kokosa te. Émission eza wana. Akoti, Diego aye na palais, avandi, aye kos'ériger à maître. Donc on dirait histoire totanga na Bible ya, comment ça s'appelle, ya Joseph, atendaka Potiphar, bandaki mowumbu ti oye kokóma na roi. Donc Diego aye kuna na palais wana, akomi patron. Donc il commençait à s'imposer na vie ya mama Yvonne, na famille ya mama Yvonne. Soki y a un problème, soki Yvonne anga aloba likambo oyo Diego akoloba yango, Yvonne akoloba na famille na ye. Donc as'impose wana, recrutement ya badomestique. Diego toza même na témoignage ya domestique, nga olobi no so domestique oye wana. Tokomeka obalancele bino yango soki papa apesi ngai. Apesi bino image wana. Domestique wana alobi soki oye na Diego oyo akoloba eza domestique asuka. Domestique oyo asuka, oyo Yvonne ayebi ye te. Ah, oyo azoloba eza domestique oyo avant, oyo alongwaki ye. Domestique oyo Yvonne, comment, domestique oyo bozwa image wana eza domestique oyo Yvonne ayebi ya suka. Mais oyo kokanga ya suka, oyo Yvonne ayebi ye te, wana ba Yvonne ayebi ye te. Ok, to continue. Ocomprendre? Domestique wana ayebisi ngai bino: "Papa, so filme ngai." Ake ya kobatama, abi: "Papa, nazobanga Diego wana, leki na ye." Bakanga ye na Ndolo. Ndolo eza prison militaire, donc faut bakanga baindice militaire. Il y avait mort d'homme na minduki, baboma mutu. Yaya Diego azalaka déjà na prison. Donc nazobanga papa, ma nakenda kofilme ya kobata na veni, me na ndenge akobatama biso mibale. Abi papa awa na ndako oyo mpona kovanda, so mo domestique arumeli, c'est que Diego asepeli na ye. Donc ça veut dire ntongo ye apropose oyo montant, ondimi. Ye mo apesi yo montant. Ya salaire. Salaire, montant na oyebisa yango mama Ivone. Mama Ivone mpo ondima. Après nde e moko boye akocréer mama Ivone mpo oke baéglise boso mpe nde asala ndenge nini to mpe ndenge nini abimi na domestique. Ye nde komema no domestique. Soki abimi no, ayoki elengi, okomi bor na ye mpe. Donc abimi, akomi obima na yo. Soki alembi ne yo, abotili omu comprena. Alongoli yo. Alongoli yo wana. Sikoyo akotikela mama Ivone charge o ndako boye, ye akomi mama Ivone, babengani yo. Soki oye mosusu aye wana, soki ameki yo, ayoki oza no goûter, alongba. Omoni nde akomosaka na kati ya ndako ya bato, foyer oyo tolobaka, bato bato ya Nzambe, bambeto ya libala ya mosaka na badomestique. Bongo batémoigne bino, Diego akomaka nde boss na pale wana. Bachauffeur oyo asalaka Selembau Pen bazotémoigne ke Diego ye moko amikomaka boss. Mais boni boni ekóma na niveau makambo ekóma na ye mpe King, Diego akangama. Et puis ekóma makambo ya liwa. Mais avant tokóma wana, est ce que entre vous les amis, ndenge Diego abandaka kotambola na maman Yvonne, mpo elakisaka mpe mwa bomonaka ata mwa bakelke makambo ezalaki? Parce que ngai na master na bino moko wana na France abengai nga, nkombo ekimi nga, alobi abi ye abenga ye trop, asola na ye trop na makambo ya Diego wana ava voyager. Azala oloba na ye pourquoi aza chauffeur, ozalaka ne boye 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 boye. Bon, ndenge ayebeli sikoyo mama Yvonne, akokaki kopenser ata mokolo moko te ke mabe moko ekoki kozala na relation entre bango de. Et alors apesaki ye parole d'honneur na abi déjà oyebi vie na ngai, nasambelaka na femme mariée, na okende na chauffeur wapi? Parce que entre vous les amis, ndenge baza kotambola bango mbale, est ce que botikala komona ata soupçon eloko moko te? Bon, maman, en fait le problème c'est comment, le petit Diego, biso bato oyo toandaki kokuta na Yvonne, toyebi ye. Toyebi ye. Ce que nous savons, chaque fois tonovanda na Yvonne, Yvonne s'inquiétait, akopesa chauffeur nangi eloko amela, anda kos'inquiéter eloko wana. On trouve ça normal. Biso tu tosalaka yango, oza place mona ere eleki, chauffeur, bon, po alala te, botuna omela nini, bo bozolia, ye azolia nde bolukile mpe eloko alia. Tonomona bo mais tono remarqué le petit azali mwa, ata bovandi ozosolola, azozala toujours na tendance ya kodémarrer voiture ata bosisi nano lisolo te. Ata bosisi nano lisolo te, bozosolola, omona démarrer voiture. So déjà démarrer voiture, ça veut dire quoi? Tokende. Yango Yvonne atelema ekei. Mais en connaissant nde toyebeli ndeko na biso Yvonne na baqualité na ye, na carrière na ye, na dimension spirituelle akomi na bonzambe na ye, koraisonner ke likambo ya mabe kokomelela mwana wana. Jamais. Jamais. Mama, même na rêve ya kiliboma ya vie na biso, tokoraisonner eloko ya bongo te. Il va nous présenter Diego, bon, chauffeur oui, même même petit moko boye, donc ya bien, ayedaka ye. Donc biso tondo olinga Diego parce que chauffeur ndeko na biso, asoutenir ye. Donc tokoki jamais. Naza na bamasta mosusu baote bapoto baya, bapesa Diego bilamba. Bamasta na biso bana Ifasike baote bamikili baya mpe nasepela ba wana. Ntango mpanga akende, azwi nakangi na sachet ndenge ezalaka na apesi mpe Diego. Donc tokoraisonner na eloko ya bongo, rien. Mais Satana aza ndenge ya Satana, mama. Satana ndenge ya Satana. Donc Yvonne autaki, Yvonne autaki Dubai. Ah, tokoti sikoyo place makambo ebebi. Mama Yvonne akenda ye Dubai. Ntango ati Dubai, aye, akomi na ndako na ye, bavoice ezali oyoka no, amoni pare-brise ya bus Noa Noa epanzanaki, batterie eza te. Abandaki déjà kosilikela bango ke boye boye, parce que sentinelle azali oyo azoloba, aza jardin te, aza sentinelle, aokosa. Nani, Thierry? Thierry wana aza jardin te, aza sentinelle ya lopangu. Evana bande ezosilikela bango, atombokelaki bango, no baluka moyen bazongisa biloko wana place. Sikoyo ekosalaki non, oyo baloba asombeli suka bisaka ezali. Ntango mama Yvonne akei, aya kose rendre compte ke balivre ya lopangu na ye eza lisusu na ndako chambre te. Place mama Yvonne ayaki kotomboka yango wana. Donc atombokaki vraiment, batomboki ndemo impossible. No, bon, na niveau ekomeli vraiment moyen te. Baforce ezali, abengi bato na Belgique, banini, azoloba faut akangisaka bana oyo. Il faut akangisa bango, babimisa biloko wana, parce que Yvonne, c'est une femme mariée. Basala communauté de biens. Donc lopango ezali ya ye, mobali na ya bana na ye, na bana na bango. Lopango eza ya bango. Bakokoma ntina baniveau wana te, bakokoma ntina baniveau wana te. Ntongo Yvonne akomi na baniveau wana ke abenga na bango, akangisa bango mpo babimisa buko lopango, à ce moment là nde sikoyo petit wana Diego aye kosala biloko. Omoni, asali, abomi mama Yvonne, azwi mama Yvonne, abuki, abomi mama Yvonne. Expliquer biso yango na mpela bien. Ouais, selon bainformation oyo tozwi, vraiment tokuti mwa profondeur. Abomaki na butu. Abomi mama Yvonne na butu. Bakangaki eloko, batiaki eloko, sûrement batiaki kisi na mwa esui, batie boye, baneutraliser ti alali. Bafo babuki ye kingo to bakangaki esinga na kingo, bazwi ye, babomi ye nano na chambre ya Diego. Na ntongo bazwi susu bana, bakei na bana classe, baketika bana classe. Na nsima nde batumoli libulu. Soki otini lopango mama Yvonne na gauche, soki okoti kaka boye, tente moko eza wana. Na nsima nango okiti mwa de marche moko eza wana, barobinet moko eza wana. Na robinet eza wana, pembeni na robinet batia ba nde tokanalizaka mai, parce que kote baza na problème ya mai. Kote baza lipeni wana, toma système akanalize mai, après kiti na batuki wana, alongoli sikoyo tuki wana. Bakanalize mai ya mbula. Mai ya mbula nde po epermettre bana soki kosukola bandako, mabilamba, ndenge ekoma na Kinshasa. Régie des eaux bakoma boma biso. Balongoli tuki, batumola libulu, bakunda mama Yvonne ya kotelema. Donc eza libulu te neti nde bato kundaka bato normal, rectangle, non, eza libulu neti ya batoilette à coup direct, ya tout droit boye. Et maintenant le problème se posaki, Yvonne na molai, donc basomaki saki ya basaki oyo bomona batiaka bamakala wana, babengaka yango bande vert. Ezala saki ya pembe pembeni, bande bleu pardon, ezalaka saki ya pembe pembeni eza bleu, mais baliti basinga ba rouge boye, parce que Yvonne aza tellement molai, moya kote mobimba wana eza te. Donc qu'est-ce qu'ils ont fait? Babuki ye makolo awa, mona sa babuki ye poko bamokuse, permettre ba bakotisa ye, bangumi na kati ya drap moko ya bleu, bleu ciel, batie sachet, bangu bakoti ye, bavandisi ye, bakunda ye wana. Ti tozolukama makambo wana pampampa, Yvonne abungi, Yvonne abungi, bo Yvonne abungi. Ye akendaka kotika bana na classe. Akenda kotika bana na classe, engage domestique na ye moko boye wana, soki ya lokuta, soki mpe ndenge nini wana, mpona sokipa kolamba na ndako banini. Mais c'est un petit boss, patron na batia patron na ndako te. Il sait que non, na ndako oyo budget ya mois ezalaka autant, ayebi. Ye ayebi budget ya ndako ezalaka autant, ayebi yango ke non, soki Yvonne avoyage, ayebi ke non, nakosala autant de jour kuna, akotikela bango montant boye. So nakosala boye, ayebi. Diego ayebi makambo tu na ndako wana, aza na contrôle na ndako wana, ayebi biloko tu mpo bakende kosala. Donc na temps wana abomi mama Yvonne, akundi ye, en même temps engagé deya bonne mosusu mpo asokipa na bana. Ntango engagé bonne mosusu wana sokipa na bana, parce que bonne wana ntango aye, amonaka nde kaka bana. Mama aza te. Amonaka Diego, amonaka boss Diego, amonaka na sentinelle, mais amonaka nde mama mpe te. Ye ayebi na ye mpe eloko mpe te. Diego abandi kocontacter bacommissionnaire mpona teka lopango. Wana Yvonne aza deya na sa mabe. Wana deja kundi Yvonne na lopango. Bavoice mpe ezali, omonaki no moto azobenga commissionnaire, aza petit nango, azoteka lopango place boye, o place boye. Kini mpe oyebi kaka bato mpe to bato olela mpiaka, me bato baolia mbongo leta, baza mo ebele. Bato mpe balukuta na bacarrière na baeste, bayebi nde basala masolo na bango, baza na balare na bango na bapale. Bato bazwa kotala mpe pale, so bayi batele pale 40 000 $ à débattre na kotala kaka ndako wana mpe 40 000 $. Eza moke, bakimi. Moto akimi ndako na emplacement o ndako boye, 40 000 $ te, toza ndako ya problème. Bato baoboya na bango kosomba, bato bakongi koboya kosomba lopangu, koboya kosomba lopangu. Wana papa Kambale ayebi ke mwasi aza. Wana papa Kambale ayebi ke mwasi aza na clinique, aza na hôpital, na chambre soki 12, soki 12, 12 43 boye. Mwasi azobela, docteur apekisi makelele, docteur apekisi asola na batelefone mpona babambrouillement. 1000% ya confiance. Donc lokola Nzambe epai Yezu te, Nzambe akokanga nde miso, atindi Yezu na mokili, ayebi ke Yezu akosali mabe te. Donc papa Kambele akóma na baniveau wana na petit Diego. Bajour eleki, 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 même bato ya quartier koma olekela bango: ah, po mama Yvonne nango tika ya Dubai, aye kaka bebu ali, bomona koma olekela bato, koma olekela bato, koma olekela bato. Ntango tokomotia pression na baréseaux sociaux, tokomotia pression, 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 famille mpe bakomotia pression, pression, pression. Et maintenant fallait famille etelema mpe. Sa famille etelemaki nde, famille nyonso te ezalaka nde tolobi ke no, bokabola motu na famille na ye te. Famille ntango bakei kuna, oyo bakendaki kuna, bakei na casquette ya basere, parce que oza sere église, bakotika, bakotika okota. Soki kaka famille kaka ba deko arecruter sentinelle, ceinture na ye kaka. Personne kaka oyo nani, oyo ngai mwana noko ya mama Yvonne, niet, okokota te. Oyo nani, nga papeleke ya Yvonne, okokota te. Yo nani, okokota te. Chéri wana aza Ceinture ya Diego. Sentinelle recruté par Ah, Diego. Mais Diego, c'est le patron. Alobi na procès mona patron, abi ye aza patron ndako wana. Ye mona alobi bien na procès kina ye aza patron ya ndako wana. Donc ye mutu engageaka bato, ye mutu arevokaka Alongolaka bato. bato. Eza ye. Ye mutu akose décider mpe lobi balamba boye. Lobi balamba ye mutu akodécider. Donc azo sentir na ye atie wana mpona koétouffer mosala na bango basalaka mabe. Bato bakendeki kuna la Baye na casquette ya fa- ya église. Église. Wana bakoti, ntongo baye batrouve bonne, bakutaki mutu na bana kuna. Bakuti mutu na bana, batuni: "Ah, bonjour, bonjour, mama Yvonne aza?" Ah, bonne wana alobi kino: "Ngai nde naza boye, bande na banda mosala nono, namona nanga mama te, namonaka kaka boss na bana. Na bana, namonaka na ngai mama Boss te." le Diego. Batuni ye: "Boss?" Eh, oh, ese mobali ya Yvonne aza? Parce que famille, mobali abali na famille te. Bayebi ke nyonso mobali ya Yvonne bayebi. Azali. Ese mobali ya Yvonne azali awa? Elekeli bango. En même temps, ntongo baye, omoni makila eza makila. Ntongo baye, bamoni bana, batali bana. Babi bakutani na jeune garçon moko avoyu wana. Kasi oyo avoyi wana nanu ye kasi sentinelle wana te. Ah, ok. Kasi so omoni, c'est un délinquant. Donc akozala ba plus ou moins Ah, 28, 30 ans. sentinelle nde bakutaki. Bakuta ye. Oh, ya solo oyo na ngai ye bazobengaka Diego boss. Ete bavandi wana, bamoni ketch moko boye eye. Ya jaune. Ya jaune eye, taxi moko eye pana, petit moyen kpem koto ezalaka akoti: "Oh non, boss atindi nga na ozwa bana." "Boss atindi ozwa bana?" "Boss nani?" "Te, boss aza kuna kota ipeni kuna, atindi azwa bana, baokende ville kolia." Soki eleki, oh, mais il faut nyonso wana bavéhicule. Comprendre, wana eza kokumisa mutu te, mais madame Yvonne azali na vie na bien. Vivre ma ya bien, ya bien. Azalaki nango. Il faut nyonso na bavéhicule, c'est deux, trois véhicules ekofona mbala moko mpo akoma na niveau oluwa bataxi. Elekeli bango du fait ke makila kaka ndenge esalaka, bakimi mbangu. Na la police. Na la police. Non, biso toza na problème moko boye boye. Avant na bakima nombona na la police wana moko, déjà baporte déjà plainte ke Yvonne porte disparu. Plainte wana ezalaki. Porte disparu. Ntanso bamoni ke non, suspect, bakes ko na la police wana. La police na biso, vraiment, encore une fois merci na collaboration na bino. Babengani na ndenge na bango: toza na plainte moko boye, me bamoni suspect moko boye. Nde la police eye, basimi nano chauffeur wana: "Boss yango aza wapi?" Tokende. "Tokende, aza na epene." Yobi kaka la police te, babengani mpe baoyo bazali na mbata, parce que na Kinshasa tozalaka boye, chaque district ekóma na bato babengaka wani pire, bakóma na mbata, donc escadron de police d'intervention rapide dans chaque district ya Kinshasa. Baza. Basa place moko bazwa, batika. Donc kao district na commune moko boye, donc baza so na tete, babenga na centrale mpo baete te, bazuka oyo baza deja pembeni wana, baya intervention. Je pense ya Ngaliema eza kota Delvaux, mbata eza kota Delvaux. Babengani, baye, basali babouclage na bango na niveau ya place bapesi bango Diego azali, boss azali ya Ipene. Baye mpe bacamouflage, camouflage, baye mpe na car o wapi boss yango yala mpo bakangi Diego. Monde bazwa Diego, makila mama. Moni Nzambe tosambelaka, Nzambe aza juste. Opa Nzambe tosambela, Nzambe aza juste. Diego na bakisi nazomanipule mwana Nzambe oyo akenda na CFMC, apesaka badîmes, asambelelaka bato. Nzambe akotika jamais nkombo na ye ezala humilie ntina niveau ke non, Yvonne oyo asalelaka ye motu moye na kisi anéantir ye ti no. Nzambe asalaka te. Non, ta nde bakanga Diego pete, bake na ye. Sikoyo ngaki na bana wapi? Totelema moke wana. Pour l'instant, par rapport à bainformation, tosala bacollecte bainformation. Mposa Diego ezalaki ateka lopango. Ateka lopango déjà, bomaki mama Yvonne akosi mobali ya Yvonne kuna ke non, Yvonne aza na hôpital. So alingi akenda bana, sûrement, sûrement alingi mpe aélimine bana mpo batrace ezala susu te. Ateki nde lopango, engemaka ke non, Yvonne ameli mobali lopangu, ateka nde lopangu, akima na bana na ye, amela mobali lopangu. Ndenge ebimaka bongo, tolokanga betaka yango wana. Bazwi bino ba: "Ok, yo oza chauffeur ya mama Yvonne?" "Oh, d'accord. Mama Yvonne aza wapi?" Yoka lokuta. Wana première arrestation. To so bakangi ye: "Nani aza wapi?" "Oh non, mama Yvonne aza na hôpital." "Ah, na hôpital?" "Oh, aza na hôpital." Ka bibetebeta monoko, bazwi ye, bazwi chauffeur wana na pétrole bakutaki wana, sentinelle wana, bureau na ye. Bazwi ye, babwaki, bakei na bango kuna. Eh, bana pour des raisons de sécurité nakoloba place bana baza te, mais bana bazali, bana baza na bacondition na bango ya bien. Mama Yvonne aza moto auta na likolo ta kwena, aza na famille na ye, aza na famille na ye, aza na famille na ye. Atake mama betise eki non, bakutanaka te, mais aza na famille na ye. Tozali mpe na procès, famille ezalaki wana, bana baza na bango bien. To épargne ma bana na badete oyo baza na mike. Bakomi kuna, evandi pa jour ya liboso, deuxième jour aomema bango toujours de gauche à droite, de gauche à droite. Yo oyebi mibeko ya mboka ndenge eloba na basous-ciat, na bacommune, bakoki garder mutu plus de 48 heures te, ndenge ezalaka. Donc fallait bakende parquet. Or soki dossier ekendaki parquet, yango mambo baaudience, mama kosamba, awanganaka wangana comme preuve enge ezala nango mpe te, enge eleka kaka boye. Ndenge bamongo baloba kojoki, nga mpe na joki yo. Famille ya mama Yvonne batele babi: non, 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 mwana koki parquet boye te. Parquet te. Nde Kofi alobaka nzela mokusi yango oyo mpe crime kaka nzela mokusi yango oyo mpe crime ye. Merci encore na collaboration ya la police. Bapesi mpe crime Diego na moto na bake kuna mpe crime asali mosala ndenge asalaka. Nga azalanga policier te. Mais basala mosala. Ake kuna asala mosala na ndenge mpe crime asalaka mosala na ye. Diego avoué ke aboma mama Yvonne, oboma mama Yvonne. Apesa na date kuta aboma mama Yvonne, le 28 na boma na butu, le 27 na le 28 na butu. Jésus Christ. Apesa na date, ye mo apesa na date aboma mama Yvonne, apesa na date. Bon, d'accord, bayango moni bayaki to basali descente, babi lakisa so mpe oboma mama Yvonne, okunda ye noo na lopango. Ocomprendre, bato ya pe crime wana bayebi ndako ya Yvonne te, bakoma mpe nanu kuna te. Moto amemi bango, baya ti kuna, batiki ye to bazwani, batiki ye, lakisa biso nzela. Omoni place Nzambe aya monene, bapiéger ye. Ah bon. Lakisa biso nzela, toke boye, toke boye, toke boye, toke boye, ipene tokota boye, tokita boye awa, tokita boye na lopango wo. Mpasi Nzambe aza monene. Bakomi mpi na lopango, tokoti na lopango mpe d'accord, okunda ye wapi? O nakunda ye awa. Moto alakisa mpe bakunda Yvonne. Tomonai na bilili. Ye moko diko moto alakisa mpe bakunda Yvonne. Batombola tuki oyo. Batombola tuki, batomboli mpe tuki boye. Police scientifique mpe aye, asabwaki nde babwaka babiloko na bango wana, bandi koluka mpo nini, papapapapapa, batumoli, batumoli, batumoli. Ah, mais tokomona eloko te. Obotumola oyandi moto, batumoli, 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 babu mwa saki, mwa saki, batiki bandolongo na maboko. Nde bamonaki image, moto ati baga pembe, azobenda malembe malembe, azobenda malembe malembe, babendi malembe malembe wana, bamoni mwa saki mwa. Nde bamoni, bamoni, bamoni wana, batali. Boyebi bato ya pe crime nde batravaillaka oyo eza mabele baki ya biso. Donc moto akokosa biso, bokoko ezali, bokoko ezali, bonzambe eza, bokoko mpe ezali, bokoko ezali na mboka oyo, bonzambe mpe ezali. Okopa technologie mpe eza bokoko mondele. Biso mpe mpe nde eza boye, toliaka bamusaka mpo na nini? Mpo eza bokoko na biso. Toliaka bambile, bakoma bapesa mondongo, bangandela mpo na nini? Eza bokoko na biso. Donc peut-être mpe ndenge baza wana, baza bato baza au service de la nation. Eza ndenge nde tomona bachef coutumier, bana bokoko, mais au service de la nation. Peki mpe bayala, batele makambo na bango pampapapa, bakota na ndako, baya kodécouvrir ke no na chambre ya mama Yvonne, na baplafond biloko eza kuna. Bamati, babimisi biloko, bamoni manzaka ya mama Yvonne. En fait bamoni nanu manzaka, suki na babeya nde biloko mosusu ya mobali ya mama Yvonne. Bamoni biloko, bayebi te soki eza ya nani. Baye nango wana, Diego, oyo biloko ya nani? Diego olingo bavérité te, toyebi yango te, oyo boye boye boye. Ntango badéterrer mama Yvonne, babwakeli ye mwa babiloko mpona mwa solo manini, bayebaki na mama Yvonne. Bato ya pe crime kaka ndenge bazalaka kaka. Bokoko fo esalaka pe te, mama, bokoko fo esalaka na mboka. Totika makambo baboyaka bokoko, bokoko fo esalaka vraiment. Babi te, soki koro ebimi ekei, toyeba bavérité te. Bozongisa nano koro ezonga. Bafongoli sachet wana, babendi Diego, tala ye, atala ebembe, atala elenga mama Yvonne boye. Ah mama, onde basopeli moto ati ensemble ya costume oti mikili mai ti. Donc moto asala mariage na 18 heures, soki tokomi 17 heures 48, bobokeli mafuta mbila na costume ya pembe, bomoni moto akosutuka. Soki ndepesi na kanda, Diego asutuka mbala moko. Bandi olela. Bandi olela, Diego aregretter nini? Abandi olela te. Abandi olela, ye bandi koloba, ye mo moto abandaki koloba ye andimi naki bango baboma mama Yvonne, bango bakundi mama Yvonne, bazali na mposa kosala yango te, bazalaki envoûté. Ye moko azoloba kino bazalaki envoûté. Sikoyo conscience ezongi, andi koloba, moto bande koloba, batuna bakisi wana boye, o banzaka nani? Alobi tu ye moko. Ya mama Yvette. Ya mama Yvonne. Ye moko alobi makambo nyonso tu. Ah, donc après komona kaka elongi wana. A dévoiler tout. A dévoiler tout ye moko. Bazwi ebembe bakangi ekei pour des raisons d'enquête. Voilà. Ekei na morgue. Ye atikali akei. Biso mpe bapanzi sango tokiti sur le terrain kisongisongi na biso donc ah, kozala journaliste eza mpasi eh. Ah, donc nos parents nous ont envoyé à l'université pendant 5 ans tokeka koyekola kota bango bavia bato. Vraiment. Eza mpasi eh. Vraiment. Eh, donc tokenda kotanga classe ya kotanga mama via bato. Bavia otikaka sika ata ndambo nde biso tokomi kolandela landela landela wana nasalaki émission moko wana nasalaki bato bainsiste ke non, comme eza car flagrance, il faut ezala audience foraine esalama sur place. Bainterview eleki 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 eleki, bavoice esalami esalami esalami. Vraiment merci na l'état na biso, na baprocureur na biso bayoki kolela kolela bacongolais. Na kati oyo maloba te, mais il paraît mama ya Yvonne mpe akufa na Yoka mama, tokomi mpenza pembeni ti ntango bato baleli esalama sur place, esalama kaka sur place, bamona ye place abomi mutu nde basala bana kuluna. Esalama wana nde sikoyo kaka na sur place ntango bamona bazoli nde bandoni bama bandi koloba babino papa bino bozali na biso te, biso toyebi makambo ezalaki awa. Ye moko tu Diego alobi andimi ke liwa mama Yvonne ye ayebi yango. Ye moko alobi yango ke liwa ya mama Yvonne ya meme. C'est que meme aza otya ye bakali. Meme apriaka pe ti meme aza ja mokuna aja meme aza tension asu lisumu te, aza ja na bakoko, aza na mwana nde aza na bana nde, donc meme aza otya ye bakali na sens ya barelation wana. Relation ezalaki. Parce que Yvonne aza mwana mwasi, meme aza mwana mwasi, c'est sa maman. Donc soki baza na pokwa bakovanda na babeta masolo, soki Yvonne aza besoin bafungole suki, mama na akofungole suki. So azalaki peut-être pepe to non, pepe akovanda wana te, basolola libre mwasi na mobali, mais baza basi basi, meme akosokola même sous vêtement Yvonne omona normal. Donc omona normal parce que Dieu omona mama na mwana te ezokangama trop trop, aluka boya asepera bango, ocomprendre, asepara bango. Et ya aussi sœur moko ya Yvonne mpe oyo akufaki sinon kaka bainformation toza na yango, Diego ayebi quelque chose na liwa mwana na mwasi mosusu akufa. Eza kaka mama te. Diego aza mpenza. Mama, omoni eloko oyo frère Patrice elobaka: j'ai cherché le monde, je l'ai trouvé dans l'église. Yango wana esalami pa die pa mama Yvonne. Kofi aloba yemba yango ti obosani nakimi vraiment ndoki na église, mais ndoki alandi nga ntina kati église, asali abomi ngai. Donc mama Yvonne aki kosambela, Diego alandi, Diego malanda ye maki aboma ye. Ebongo disparition ya petit frère ya Yvonne oyo? Te, bon, selon bainformation tozwi, petit frère ya Yvonne oyo abungaka wana eza mwa kala, eza mwa kala, mwa kala. Diego na eloko wana aza impliqué te. Eza mwa kala, Diego aza impliqué te. Ye kaka petite sœur na petite sœur na mama. Pourtant petite sœur na abu petit frère nabungaki, Diego akoma nano en prise ya vie ya amaîtrise na Yvonne te, eloko nanu te. L'état mpe ayoki kolela bato. C'était nga azala kuna vendredi, bakisala descente jeudi, nga nake kuna vendredi. Je pensais que papa Kambala oya samedi po tozela procès banda. Le même samedi na 11 babengi biso ke non, audience foraine ezali ya procès ya Yvonne. Mama, tala biso bato basongisongi. Otikala te. Baninga ta basala bato bakenda koyekola mpona kodefendre baninga, baninga basala bamédecine, bakenda koyekola mpona biso soki tokenda koyekola mpona kokota bavie privé ya bato. Tala ma classe tolinga kotanga ki journalisme, donc tolinga koye kotanga 5 ans mpona kotanga bavie privé ya bato. Oyo député moko ayebi mbongo ya leta kuna, asali boye, boke koluka bapapier, badocument mpo ale ale tout otire ye. Ntango toyoki bongo, toningani mpe tobengani, tobengani ndenge ezalaka oyo ezala na 11 heures, tomemani tobona pale kuna boye. Non, eza awa te, eza na commune. Tokóma na commune ya Selemba boye. Je vous dis, bandeko nanga partout na monde place bolanda biso, commune ya Selemba oyo ebukani bato mama ndenge mo impossible. Avant kutu procès banda, toboni tozo batémoignage libanda: Diego faux petit abima na mwasi na ngai, ah, Diego, ah, aboma libala sœur na ngai. Donc Diego ndenge aza wana akipaka lisusu te. Ozala mwasi ya vie na ye, mwasi ya camarade na ye, mwasi ya petit na ye, leka camarade na ye oyo nani, soki kaka sepeli na yo akobima na yo na ndenge nini. Baza na biloko yango basalaka, soki apesi kaka yo mbote kaka boye, mwana mwasi, ata oza ndenge nini, soki apesi kaka mbote kaka ka esila zwi yo. Soki bapomme de main na ye na yo tutani kaka par mwana mwasi, otikali. Soki kaka to une fois ba azongi, ntango akoyelo lisusu, soki apesi yo, faut ozala Marie mama Jésus, apo esimba te. Donc baza yobi kaka biloko bakisa basi te, faut ozala Marie mama Jésus. Ke arate yo deux fois, po troisième fois vraiment okoma kolanda nde yo moko akolanda kokangi na banzoto. De oya tolala ata mbala moko, mo okangi nde akokanga na nzoto. Te anyonkola bato vantard eleki. Tovandi, tozeli procès ya tomoni mpe ke non, rp pusani, tomoni bourgmestre na ya commune ya Selembao abimi, tomoni bajuge baye, tomoni procureur mpe aye, baavocat mpe baye. Biso mpe basongisongi, tokomi kutu avant. Biso bato ya presse tokomi kutu avant kutu bato wana baya. Bakolo makambo, biso tozali eza na place, baye, tomoni kaka non, pepepe tara no yobi kaka ipeki niso ezwa na mutu te. Mama tayebi mutu so abomi bato, akoyebi kaka basoda mboka na biso. Likambo babiki no awa, mosala esalami, emonani, bakonzi bamoni. Mama, yoka siko, bango bazoya, bazopanza nzela, bakagundoki omomaki no awa vraiment fi makambo de ere mona elenge kozala Kongo, ozala na bapolisier ya bongo vraiment neti soki baroulage vraiment ere moko mampa. Excuse, bamoni baroulage, omoni bino tokosenga basha bino bolongwa nanu, barecruter baroulage ya sika, parce que bino ezaka kokangaka bato na banzela. Mbongo kaka. Moto, mbongo, mbongo, mais eloko bata ipe crime wana basali, bino bakosala eloko ya bongo. Mama, donc tout le monde bazwa na Diego to wa kaka ekoti, basaute eh mama, baparade, bato bazosoda, bazosaute, bato bate eh oto yango. Ah, Joseph Kabila, Félix Tshisekedi, Bemba bimi na mboka to ndenge nini? Mama, yoka spectacle ko baye wana pa baye bra, bapanzani wana, yeso ngo ekoti ntongo, yeso wana ekoti, ba bavrai baki babungi wana pembeni. Bajuge baye, baye na ye, baye ya Diego na compagnon de lutte na ye wana, baye na bango. Thierry. Thierry. Monsieur le sentinelle. Procès, baye na bavandi ndenge ezalaka kaka, baavocat base présente: naza avocat boye, barreau boye, conjointement na avocat boye boye boye. Babini bato mpe akoto base présente, bajuge base présente, bazwi procureur ya ministère public, abandi kopesa bafile, alobi makambo nde ezalaki papapaka nde nalobi, alobi, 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 asilisi. Bajuge batuni sikoyo Diego ase présente, ase présente mpe esili. Batuni susu Masena ase présente, batuni bango so yoka sikoyo, batuni Diego na mavane boyebani wapi? O bayebana cfmc. Azocontinue kaka kokosa bato. Procès bandi, bavocat mpe bandi papa, batuni sikoyo Diego, batuni santene, batuni babino yo oza nani na lopango wana? Oyo nga aza jardinier. Mama, bato bagangi te mpo bayebi eza quartier mabi. Yo oza jardinier jour nini? Yo nde sentinelle ya lopango? Awangani, abi aza jardinier. Or na voice mama Yvonne abi bien ke non, na engagé quoi, na engagé sentinelle moko, na héberger mpe petit moko. Donc petit wana nde aza sentinelle. Mawangani, procès bandi, batuni Diego: oyo na mama Yvonne boyebani oyo na cfmc, okoma kovanda point oyo te? Mama Yvonne ye moko alinga ngai, oyoka, ye moko alinga ngai, tokoma mwasi na mobali. Nde anaye komona aya kovandaka mpa na ngai, aya kolukaka nga mpa na ngai, esimba te, soni nde azwaka décision nafanda. Nde avanda mpa na ye, nde azwa mama na ntina mama na ye epa mpa na na ngai. Ah, eza bongo batuna nde ngai mwana nayebi te po tuna. Batuni oyo mosusu ya bino: ngai nayebi te, ngai moto akoti ndamenga na lopango na patron. Patron papa Kambale te. Patron Diego, vous comprendre, patron de Diego. Sikoyo baquestion epusani, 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 epusani. Bao batuni mama Yvonne: bobomi ye mpo na nini? Ndenge andobeta monoko o ngai naboma mama Yvonne te, po ngai aboma mama Yvonne te. Moto aboma mama Yvonne eza papa Albert. Papa Albert yango aza nani? Aza sentinelle. Or bapreuve ezali, mama Yvonne aza na sentinelle ngo papa Albert te. Sentinelle. Sentinelle eza petit wana kaka Thierry, ye nde sentinelle na mama Yvonne. O papa Albert, papa Albert moto oyo abomaki ye ndenge nini? O mama Yvonne ntongo ataki Dubai ya ye, amoni bamiyi bakoti na lopangu, baye babuki pare-brise ya Noa, bayibi batterie, nde asiliki, alobi abenga na biso. Ngai non mère, tovandi no pendant 5 ans, faut dédommager ngai, tovandi pendant 5 ans. Wana. Wana Diego. Diego. O faut dédommager ngai ndenge tovandi no pendant 5 ans. Après mère aye lisusu o buka lopangu na ye. Non, ye petit abetaka lisolo, asuki bongo, esili. Batuni sikoyo babuku ya lopangu eza wapi? Po ye mango babuku ya lopangu alobaki wana te. Sikoyo ministère public asengi parole, ayebi no botuna ye livre ya lopangu wana eza wapi. Nde juge atuni ye: nde bino buku ya lopangu ndenge eza na mama Evani, mundu apesa ye ngai, apesa buku ya lopangu ape o no te. Ngai nde tokoma mwasi na mobali, nga koma patron ndako wana, ye moko apesa ngai yango. Ah. Oh. Ebongo soki ye mama Yvonne alobi ke non, bino boki kozwa buka lopango na chambre na ye 5 ezala boye, abi te. Après arécupéraka yango, après ntongo amenace biso, abenga biso, nga nde nake ozwa yango lisusu. Siko eza wapi? Yoka sikoyo, mpo monaki no Diego aza mama na ndoki. O eza pa na début na biso bino kino mutu amemela mama Yvonne Diego eza cambiste moko na ipene. Ntango tino mama buka lopango wana, yoka ndenge asumina mutu libabe oyo eza pa cambiste. Oka cambiste ngo azala ndenge tusutu bandaka na kenda na ye, donc atikani kochange voyage na ye, bakenda kala. Oyo cambiste eza pa buku pangi comme ne abi soki René, avec comme ne René, je sais pas René soki nani wana. René ngo avandaka wapi? Oyo nayebi te. Ata yo mama niveau buku lopango. Okozwa buka lopango, opesa mutu oyo oyebi te. Place avandaka te. Ata bino moko aye wana bano bon, ok, problème eza te. Bainstruit juge, non, faut koinstruire cadastre, baannuler certificat ya lopango wana, baannuler yango parce que pour des raisons x y kocréer badésordre mpe baannuler non certificat na l'état. Papa Kambale ye mokolo lopango aya, bayeba nde balandela badossier. Papa Kambale mpe atindaki avocat na ye, Atindaki avocat na ye, famille ya mama Yvonne mpe batindaki baavocat na bango, bayaki wana. Dossier noki nango bien mpe ti wana Diego ayebi nde kosamba te. So batuni ye: yo obomaki mama Yvonne mpo na nini? Ye Kambale na bata Kambala, papa Kambala, bato comment s'appelle, le petit Diego awangani. Bopardonne nga bandeko, petit Diego awangani bi eza ye te. To mama Yvonne amomenace bango, abengana bango. Ye ayebisa mama Yvonne ke non, navandi pendant 5 ans, faut pesanga mbongo. Odédommage nga. Odédommage nga pendant 5 ans, nga na kokende wapi? Vie na ngai esuka wapi? Faut pesanga mbongo, tovandi pendant 5 ans. Aomenace Yvonne nde abimi, akeyebisa papa Albert ketela kutu mare alingi abengana biso boye boye, tosali 5 ans na lopango awa, toke kaka bofete biso mbongo. Papa Albert ayebisi bango non, selon ye papa Albert, abenga bino poani, botika nga mona kosala nini, na kozwela bino solution wana, selon Diego. Bao bavandi babiso papa Albert, solution napesa ye bino oyo mosusu. Tovandi na butu, tomoni papa Albert akoti ye na trois bingambe moko, bakoti wana, baye bakoti na ndako, babimisi biso libanda. Biso tobimi libanda, ye bao batikela kati. Toyoki kaka nde mwa makelele moko, après esili. Après babengi biso, tokoti, tokuti mama Yvonne, papa Kambali na bato nyonso babomi ye, bapakoli bamakasa moko na nzoto. So biso tozobanga, bino bobanga, bolongola mpe bilamba. Biso mpe tolongoli bilamba, ale bazwi, bapakoli biso bamakasa na nzoto. Boyoka nde moto azondima deja kisi, bandeko na ngai, moto azondima deja kisi oyo, bapakoli bamakasa moko na banzoto mpo tolongola somo. Ok, bokundaki ye aire nini? O te, ntango batikalaki kuna, bino bayebi eloko bosala na ye oyo toyebaki te. Ntango boyoki makelele, bosalaki nini? Eloko te. Ntango bokuti, bomoni mama Yvonne akufi, yo oyebi kaka mwasi na yo, mwasi na yo, osalaki nini? Eloko te. Mpo na nini? Bon, ntango bazokende bakunda ye, banani bakundaki oyo? Kaka bato wana. Bato wana bazwaki pau wapi? Oyo bayaki na pau bango moko, boka lokuta, oyo bayaki na pau bango moko. Babiso après kosala tu wana, bino sikoyo bozala na lopango wana, bosalaki nini? Boyebisaki ba bavoisin? Ofundi na la police? Soki bosalaka nini? O eloko te. Babino bon, mponi bosalaki eloko te? Bakangami. Et puis ye abengaka papa Kambale, ainformaka ye ke mama Yvonne aza na hôpital. À ce moment là biso koto topotanaka Yvonne, baenleve ye kuna. Mobali so abengi no nde baleve na mama te, mare aza na hôpital, azobela. Azwaka fi moko boye arépondre na telefone, après bakati yo etani eza bien te, yo zela nanu bazwa telefone eza te. Mais bon, ok, pendant tout ce temps là mama Yvonne akufa, boyebi ke bokunda, bakunda ye wana pa papa Kamba, papa Albert na bato wana. Boinforma la police te, boyebisa bato eloko te. D'accord, so idée na bino ezalaka nini? Kao papa Kambale, bino boyebi ke non, boyebi ke mwasi nisi baboma ye, bakunda ye. Pourquoi bozokosi mwasi eza na hôpital? Ocomprendre? Place sikoyo petit akomaki ma kao babino. Bon, yo oyebisa mobali ke mwasi naza na hôpital, yo moko oyebi ke boboma bino, bobomi ye te, d'accord, mais baboma Yvonne, bakunda ye, bomona bakunda Yvonne, ozokosa mobali ne mpo na nini ke mwasi naza na hôpital? Akokoloba eloko te. Ba ok, yo après wana pourquoi po obengaka famille ya Yvonne, oyebisanga ke non, mwana na bino baboma ye? Oloba eloko te, ovanda nao kaka nie. Bon, to évolue sikoyo, juste abi to évolue. Ntango ovandi nie, ntango bakangi yo, yo moko kuna na mbata ondimi ke boboma Yvonne, opesa na date mpesa bokunda ye yo moko. So lelo awa obi eza yo te, eza papa Albert, avocat ya Diego. Baavocat mpe mosala, mosala eza na malamu na mabe nango. Baavocat bango babu basengi parole. Oh, juge président, tomoni faut suspendre nanu audience jusqu'à ce que to retrouver ministère public na nani ba retrouver papa comment, Albert, po baotanga komo tobomi fana babini. Ah, oh, kuna procureur nazalaki na ministère public abi niet, ce sont des faussetés, papa Kamal n'existe pas. Bato babeta maboko na nini. Papa Kuna Albert papa Albert existe. N'existe pas. Babeta Alinga maboko. batroubler biso. Bato kuta kati babino papa Albert azalaka te, taka bakinois te, taka tovanda komisa ba 19 heures, mpepa malili ezobetela baipene kote kuna, balobi azalaka te, baokosa. Président atala, atala, atala bia oyo sa lokuta. Batuni ye: bon, papa Albert yango place azalaka oyebi ye Oyebi te? te. Mais yo obi oza boss na lopango, c'est toi qui engage les gens. Comment tu peux engager quelqu'un mpo bovandaka na ye, place avanda oyebaka te? Ezalaki nini? Yebi pa Albert sentinelle, Thierry nde jardinier, ocomprendre? Mais sikoyo bato ya quartier babiki non, papa Albert ya sentinelle azalaka te, c'est Thierry. Ye aza, ye nde sentinelle ya lopango wana. Na kotala mpe Thierry boye aza na morphologie ya basentinelle, na kotala mpe kaka boye na bavideo monaki non, aza ma sentinelle ya solo. Babi sikoyo yo moto engageaka papa Albert, ozwa ye wapi? Ozwa ye wapi? So ye papa Albert sentinelle alalaka libanda, mama Evone alalaka na chambre, bino bolalaka na chambre. Ekoma ndenge nini ye papa Albert aye na bato akota ntina ndako, nani afongola ye porte? Et puis yo boss oza wana, Albert akoti na bato baki oboma mwasi mwasi na yo. Nani afongolelaki ye porte mpo akota ntina ndako? Ono te, monde eza boye, porte ese ya cuisine ndenge nsima ezalaka ofongwama na ndenge oyo sentinelle alala na cuisine. Babino sentinelle alala na cuisine, biso toyebi ke sentinelle alala libanda. Ya mpesi ndako ya mama Evone eza na veranda, donc veranda so ata mbula ebeta so sentinelle avanda kopola te. Apola te. Juge atali kaka boye. En fait, juge déjà comprendre ye na ye, même baavocat oyo bapesaki, oyo bayaki mpona kodéfendre ye petit wana Diego, ntango bayoki makambo batali, surtout ntango bayoki kaka keno babuka ye makolo, mama, mpo bakoti na saki, bobomisa motu, mama, bobuki ye lisusu makolo na baavocat na bango moko nde balembi, balembi vraiment. Eloko epesi motu kanda nano na kanda ya kanda nanu kino bobomi ye malgré makambo oyo bodamu asalela yo, après bobuki ye lisusu makolo. Donc na baavocat oyo ya ye moko Diego balembi. Oyebi eloko balobi na suka? Ntango ministère public basali réquisition na bango, balobi mpona assassinat avec préméditation, peine capitale, donc peine de mort d'abord, peine de mort. Donc peine de mort, peine de mort eza nani? Ezali. Donc awa na Kongo balongola yango te, awa na Kongo ezali, mais bato ya droit de l'homme bakotisa badini mpo balongola yango, baexécutaka yango te. Donc balongola yango, donc bakokondamner peine de mort, mais bakobomala bango yo te, ovanda yo na prison kuna, parce que balettre ezali mpo baexécute yango te. Esalama bongo mpona koboma, assassinat avec préméditation, basengaki réquisition, esengaki peine de mort, mutilation ya nini Kobuke makolo nde basalaki banini wana, basengaki prison à vie, abus de confiance, basengi ba 8 ans de prison, de dommages et intérêts, ministère public esengi 10 000 dollars, 10 millions de dollars en francs congolais. Avocat ya papa Kambala oyo ayaki, ye mpe aconfirme kaka, appuyer ministère public, ba peine de mort, ba peine de mort wana na baprison à vie, ayeba dédommager famille wana 100 millions de dollars en francs congolais, parce que il faut basala mpe bafere na mobali na ye. Il faut naza dans des quarantaines, peut-être tia comme ba 60 ans, mpe ba 5 millions na mpe. Donc ki moi ayebi place alinga fortune nge esuka te. Donc bafuta bango mbongo na bango mpo na esalaki no bana bavivre bien. Baavocat famille Evone mpe bazwaki baye, bango basengi 200 000, soki ngai ata ba 2 milliards. 2 milliards. Basima 200 000, baappuye mpe lisusu réquisition ya nini, ya ministère public. Après wana batuni nani, Diego: oyoki makambo alobi na yo kuna, yo osengi ministère, osengi na leta nini? Mama abongama mpe te, foka maîtrise ya kosamba onde moto osala nde théâtre te. Obi théâtre obiki naso na sizo tourne tableau oyo na okende na ngai. O nayoki bango, osengi sikoyo basala na yo nini? Leta alimbisanga, tikaka nazokende na ngai. Ah! Kanda oyo peut napesi bato, nayebisi yo, tozomona baimage public eye komi kamba public na bapolicier. Tobome kaka biso moko, taka leta na biso mboka po boma motu ndenge nini? Batika yo o oyo na juge matali ye, basote bazwi, bapesi petit na Thierry. Petit na Thierry eza bolole. Comprendre, peut-être Thierry mama na bolole. Thierry na soki zaka nzambe boy parce que Thierry na azala mutu asala mutu ça c'est Diego. Comprendre? Peut-être na kochum na libulu ne Thierry ko participer, c'est Diego. Thierry na la libana na na ndako te. Donc Thierry akufa ne victime. Thierry mutu ne Diego te. Oh, Thierry ayebi vérité nyonso. Moto abomi eza Diego. Diego moto abomi kati ya palais. Diego ya eleka na kochimona. Ya ya donc petit ndaza bon fala ba ne vérité non juge ngani naza na ngaboye. Diego moto amemaka na ndako. Naza na nga sentinelle. Makambo na ye na mère nayebi te, natambolaka na nga na bango te. Eh, fala loba ne bongo. Mais du fait que bakila mama Yvonne nzambe ezaka makasi, akomi pe baba. Yango landaka ya Diego, Diego abi oui. Ye babi oui. Ye alobi non. Ye alobi bato za na bango bana se babino moni Thierry aza zoba, akokufa pamba. Yo ozwaka no mbongo malonga te eloko eloko te. Comment ozondima ba charge makasi na vie? Bato na Thierry bwe. Oh, leta limbisa ngai. Oh! Obike, te kozala pe juge eza pasi eh. Faut ozala neutre eh. Mpe sentiment faut ozala na sentiment faut sala pe. Oui, juge atali bango atali bango ti apesi ba avocat na bango. Avocat na bango batali kaka. Donc na ba avocat na bango basiliki. Taka ba avocat bazwi bino avocat ba défendre bino. Mais batali ba fait nde ba relate ba fait basiliki. Batuni juge ya bino bon ndenge comment comment ministère public basengi ndenge baza bakanga bango bakondamne bango sur place sur le champ. Juge baki par quatre chemin te tellement eza ka flagrance ba vérité eza sur le terrain eloko akosi eza te. Ah, juge bapesi ti peine de mort eza retenu, prison en vie eza retenu, bamandi wana surtout juge a retenir yango. Donc alongwe na stade ya nini ya ino ikoma babenga wana baprévenir, aza c'est un prévenu innocent, akomi sikoyo détenu, c'est un prisonnier pour l'instant, aza condamné, c'est un prisonnier. Bon, toyebi te procès soki wana soki baosala appel, mais je ne veux pas que ndenge baosala l'appel parce que même baavocat na bango baza na bango ya kolemba déjà, baza déjà ya kolemba. Donc na moment oyo Diego aza na makala, mais public kaka na Kinshasa babi makala c'est insuffisant. C'est insuffisant pour donc ye fa kufa kaka ndeki babi fa kufa kaka pour ne servir d'exemple na bato misusu oyo bachauffeur balingaka baneni ba o garde corps banani ba patron, voilà. Nde tosuki pour l'instant, tosuki na nini wana. Selon dernière fonction toza nango, mobali ya mama Yvonne akokoma Kinshasa mardi, akoma mardi. Nini ezo retenir papa Kambale? Bon, moi je crois papa Kambale mobanga eza kobanga. Omoni mwasi abungi, bainforme yo, yo ozoyokela Diego. Après kobunga mwasi, ozokela kaka Diego, c'est que non, kobunga mwasi ebimi liwa, bakosoupçonne entre guillemets mpe oza complice. Okomprendre, bakosoupçonne mpe entre guillemets oza complice parce que ntango babi ke non mwasi abungi, yo olobi ke non na bavoice ke non Diego, botuna Diego. Pourquoi pas otindaki belle famille na yo to famille na yo moko baketala place mwasi aza na hôpital po toboyela biso te, eza na makisi bamfutaki yo. Pourquoi pas kobenga ta famille na yo, keyeba ke tuna ta famille na yo ke non, boke vérifier non na hôpital semeki na bino aza kuna. Moi je pense, moi je pense papa Kambale même mardi aoya te, aobanga, aobanga. Mais problème eza nango mama, problème ezali parce que problème ezali Diego ndenge aza wana, biso mposo mpo tozala kimia. D'ailleurs totika mpe ozala jamais kimia parce que eza surtout perdre ndeko na biso. Mais dossier ya liwa ya mama ya memi, mama ya Yvonne na ndeko mwasi ya mosusu wana, fo efongwama, fo fongwama, efongwama, toyeba bakufa ndenge nini, yebi ndenge nini. Mais Diego aza na maîtrise ya devant bajuge, nayebisi bino, ata papa Mokia akokoka Diego te. Mama Diego apanike juge te, maîtrise mo aza nango. Omoni monga nde naza boye, so ezali nga naza Diego eke nga nasala eloko wana, moto batie nga kaka boye to bapesanga micro na koloba te, na okwela bani nango olela. Je préfère batia na mbeto hôpital, nasamba te na mbeto hôpital nde nomona nani nani député na biso ya Lukunga oyo, komo eza nani, vieux ya Lukunga oyo. Nkombo na ekimi nga, nani auti obimisa lite ya kanda. Bon, ye wana. Jekoko Mulumba. Te, ya Lukunga, Jekoko azala Mwamba te. Mwamba te, nani aye kombo na mbinza boye, parti ezalaka a quelque part na triomphal là, Frank Diongo. Frank Diongo. Ouais, Frank Diongo. Donc omoni Frank Diongo nga vraiment kutu nasambaka nde bongo. Mais petit wana atelema de 15 heures ba presque à 20 heures. Donc mama ndoki ko azolela te mpe azosenga pardon mama. Vraiment esala pasi, esala pasi. Mais bandeko nyonso nakoloba kaka mama oyo nayebisi bino wana, bokovérifier, eza bamasolo oyo na invente eloko moto, eza bafaits. Nga aza journaliste, napesi bafaits. Mono moto akoma te na ndenge na ye oyo aza na aza na tembe, asali descente, okiti kuna. Dans la minute oyo dossier Non, pour l'instant dossier eza conclu, aza condamné. Lopango, badocument lopango mpe monani. Document lopangu, Diego alobaki eza pa Albert. Te, pa René. Or aza na likangu ne moko boye apesa document lopango. Likangu wana, pression eyaki pa papa Diego, apesi sini papa Diego lopango. Sikoyo ipe crime mpe tala bokoko bapasa ya ndenge mabe te. Botika bokoko ezalaka mpe papa Diego mpe na moma oyo mokanga mene. Papa Badiego. Oh! Mokanga mene mpe te, batie mpe maboko te. Badocument eza mpa na ye, basimbi document eza mpa na ye, bakangi ye, boti ye mpe basimbi ye. Kasi te, comment yo botaka bana bacriminel? Mais après na suka, ntango procès esili nango par rapport a bato ya cinéma, tozosola na bato ya baepele kotasi wana, motu moko asouffle biso, abi omoni neti bamilia bakongo wana, bakongo nafingi bino te, bamoni bamilia to barecule, bakongo bamilia recule, bato bauta mboka bavandaka trop, y a toujours des problèmes. Sûrement famille ya Diego baza na sort moko boye. Donc famille ya Diego bafete basala motu moko mabe, eke bato wana mpe balakela bango mabe, yo moko mozokomela bango kaka boabi. Eza juste te. Comment même famille bakangi yaya, prison ya Makala, leki okenda Ndolo, oyo mosusu leki okoma ozwa mwa vie, yo mpe susu oke susu Makala. Donc babi baza na mwa problème moko eza wana. Mais wana etali biso te. Eloko etali biso ezaka ke non, Diego aza na problème nini na bajournaliste. Chaque fois tondokende procès na Makala, tondoki eluka mpesi azali. Diego faut tomona ye kaka na Makala. Ye nde aza, toke procès na Makala, toke luka pavi ya Diego. Ye faut azala kaka na bamakala. Ye makambo kutu akesala bamasangu na babukanga loto eza te. Oyo akelaka nyama te, ye so Makala te, ifo akende Ndolo. Te, Ndolo te, babome kaka. Te, leta bomaka bato te. Peine capitale, peine capitale awa bazo exécuter yango te. Bapeine de mort bazo capitale bazo exécuter yango te. Bato droit de l'homme basenga, basenga, basenga. Bon, ekoma kaka bongo. Mais tomonaka ata après mama nga mpo nayebi te, toki ntina te na baprison moko te, na Barumba te, babengaka mboka te, na baGeorgie, na bamalili kuna, parce que obemi komona na baprison awa epesa tukaka mpasi. Aza na bato mosusu oyo asala mabe na baselemba wana mpe baza na baprison wana, donc bako kotisa ata fourchette na libumu. Dès que c'est un petit problématique na quartier, comprendre, c'est un petit problématique na quartier. Donc eza pasi vraiment, mama, eza pasi. En tout cas, merci beaucoup papa Titi Njoli, ndenge vraiment au recevoir invitation na biso. Tengam na remercier parce que posa na biso ezalaki bato bayeba vérité. Na nyonso oyo eleki, conseil nini vraiment okopesa na bandeko na biso oyo balandi histoire oyo? Et puis conseil nini okopesa na papa Kambale oyo azali bongo mobali ya maman Yvonne na famille na ye? Ouais, ok. Papa Kambale, yo oza beau-frère na biso ti, oza beau-frère na biso, eloko obanga eza te. Ya koprouver innocence na yo mpe motu mpe abi ke non, oza complice, aza na ye te. Aza te. Yaka Kinshasa, ok, place dossier de IP crime kuna, okomi kuna, osali déposition na yo, ose présente, bayoki yo, oki mpo bajuge bayoki yo, basala eloko te. Papa, basala bango eloko te. Mais oye esili biso tu toyebi ke no ozalaki no bamvute, toyebi biso ozalaki no mvute, oyo oluki pasteur moko boye. Solution makambo lopango na ye. Non, lopango eza problème te. Mikanda deya bazwi. Mikanda déjà bainstruire déjà batutu wana ke non, mikanda baannuler certificat na soki ya ye ava bake non, baannuler na bango te po mikanda eza pa papa nani. Azwi na ye. Azwi problème eza te. Donc papa Kambalo, ye oki basali délivrance, oluki pasteur moko boye ya bien te. Mama, bapasteur pestage baza na bango bien ti vie nanga 2006 esika ozali, apesi yo mbote vuluzi. Oh mama, bapasteur Fantomas. Oh mama, te, pasteur Fantomas eza pasteur pétage te. Pasteur Fantomas eza pasteur. Pasteur Fantomas azali, omoni nde Denis alobaki, omoni ozwi rond point, comment appelle ça, rond point Pongabi, banene ekeko wana ti 18e rue. Wana pasteur Fantomas azala quelque part na kati wana. Sikoyo bon, pasteur John Sina? John Sina azali entre première rue, olongoli Mbiye, Moïse Mbiye, olongoli bandi na deuxième rue ti na 12e rue. Pasteur John Sina. Bongo Undertaker? Undertaker abimi nde mikolo oyo. Ye aza kota momi kota mai mbinza, momi kota mbinza. Aya kota mbinza kuna ndeteke nde. Ye na binkola aza kuna. Donc ba pasteur peut-être ba pasteur oyo babomba identité te. Aya na ye pasteur soki beya stade ye stade otala otala match. Vous comprenez? Aza na ye pasteur atula tino minijip soki oye pa na ye akoyamba yo ateyi yo. Wana Denis Lessi. Te ye kaka te baza ebele ti. Ba pasteur baza na bango neti. Ke oye pa na ye. Ah faut naluka na ye Undertaker. Eh. Donc ba pasteur peut-être ba pasteur ba pasteur oyo balobaka bango vérité. Bible eza nango oui Bible eza nango mais faut mpe na courage. Aluka ba pasteur pétage. Ovandi boye eh aluka ba pasteur pétage baza nango bela bien. Mama ovandi boye po bimisa rais neti nani kuma Fatshi Mbongo. Yo okenda ndako fuka moto osamela Fatshi ya otikelo mbongo. Mais bota courage kende na maison civile kuna créer dossier. Tosala stade kuna bete tosambela prière pour la nation. Okotisi dossier boye kela cabinet papa papa c'est bon allez buba crédité compte na bino boye bosali prière pour la nation. Là c'est mama prière. Courage otelemi oke koluka. Parce que John loba olite ya kana mama eza biloko mosusu spiritualité esalaka biloko mosusu il faut quoi nzoto nono esala okopana bato baolia mbongo pa oyo lelo bazokende na baprojet na gouverneur monde eza boye biso na commune na biso place boye nzela eza te ese gentini mbaka naza baza nganga ye bakende place boye nzela eza te foko bota courage boke koluka ye nde aye bapasteur petage baza na bango bato mabe te yango moni ti lelo monde atiki o team petage ape na kini esalami te Sylvie Nzeba présidente ya team petage team petage bapetit basolaka bien bamomi basolaka bien bapetit ya nzala nzala te bapetit mpe ya lokoso te ya kimiyibi mpe te oza patron bapetit ya vérité oza boss na oza boss na kwe na yo ozobunda na ndenge na yo na makambo na yo petage mpe koza na ndenge na yo donc jongo mpe koya boye abimisi mwa 500 mani obine te ah mpe na suka ngona soki nateli mpe compte na suka ngoma ba 3000 na ngai ti soki oyo na mwa 500 na yo po buya pona kina suka zonga no poto sundula no ngai rien oza propre donc peut-être ça veut dire que non moto asololaka bien aza propre aza branché aza connecté donc so omoni ye mwa beauté ya de soki aza na peut-être ko ke soki omeki mpe esengo oyo eza kini mboka elengi peut-être peut-être eza na sens nini Denis alobaka peut-être na sens ya mboka elengi. Ah, ok. Eh, data passe ata bisengo tozali biso na sentiment. Déjà taki noki peut-être que non aza escroc. Non, eza bongo te. Merci beaucoup papa Titi Njoli tokomi vraiment na suka émission na biso. Nayebi te soki oza na message ya kopasser ou soit oza na bato ya kopesa ba dédicace na yo. Ah, mama oya bato baza ebele bato baza ebele biso oza bato bato mais 2 3 bon bato baza ebele nakopesa Ines Dadangasaki ya ba Mede Ngasaki oyebi ezangaka te. Napesi jumelle les jumelles de la République Mimi Mukeveri na Zina Kambi bozangaka te. Nabosani te yo bayemba yemba utu ata napesi mbote ata napesi mbote te élégance na fondation élégance problème eza te. Président Firmin Matoto na Paris bambota trop. Nabandeli agence de voyage Héritier Poma bambota trop. Adrice Chamoto maître Mama Yvette Mpoma ngai oyo na ntongo obengi ngai oyo nalandaki baimage no moko mpona Sara kuna bon ye Sara sikoyo ye omoni mwa mwana ngai mama Yvette mwana ngai mosa ya Adrice Chapale mwasi na ye mwana na ngai mais tala kaka mayebi naloba eloko te nazwaka na ngai eloko osamba eza te Sara mpe alesengi fo aliaka natikoli ma Sara mpe fo aliaka te ngai nazwa etanke noko na aza mwana ya na ngai ma kombo na ye Yvette Poma aza na Londres Yvette Poma nga mpe naleli ka azwaka na ngai azalaka noko yo ozwaka te nga mpe naleli toleli kaka biso na biso kaka talaka efapecato naleli na danger efapecato fo kolia vraiment donc et surtout qu'anniversaire na nga lisusu danger moko de sala mbango te tala mais beta ata mon transit rapidité kaka na victoire ah et ça bien d'accord moi tokutana masaka nga naza nanga tout moment eza kaka makambo ya nani te si encore un dossier merci grand frère tokutana tosololaka tosololaka topartageaka ba idée vraiment je t'encourage na initiative na yo na société na yo eza société obi ke internet ba journaliste ya internet bafutamaka bato ya rédaction bafutamaka te na ntango ba chaîne oyo efutaka na Kinshasa ba chaîne ya TV efutaka na Kinshasa maison mère NAD RTNC efutaka bato parce que kuna tosalaka carrière RTNC tosalaka ma carrière tozona basala kuna masalaire kitoko mais na niveau ya Congo wana toza ba millionnaire franc congolais kuna ba millionnaire franc congolais franc congolais so tolongwe kuna te notanga te pardon topanza baninga na tariti te donc na préféré na ngai nazala na ngai na YouTube à part maison mère bachaîne ofutaka bato toni otanga. Ekozala 4. Na préféré YouTube. Oh mama, vanda na yo. Omoni, ah, nous on a fait ça, on a utilisé l'IFASIC, cours moto tozwa na IFASIC, industrie de l'information. Actuel recteur ya IFASIC, professeur Mukeni, chef de travaux ezali madame Kabanga, vanda na Beau Marché. On nous a appris pas professeur Ikambo, ye nzala kolo cours. Mondo toza boye nde tosala université, tokozala internement, kosala pa bato te. Nde osala eloko no boye, c'est ça. Biso batangisa biso yango. Il faut okende pa mutu, osali, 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 après ti téléphone asala bord na ngai. Mais eloko na kosenga na biso batutu oyo peut-être tooleka na bayoutube, tomeka mpe kobongisa. Yo déjà nayoki yo basango mpe nalanda biloko na yo. Tomeka mpe kobongisa. Faisons la télé mais na YouTube. Faisons la télé mais na YouTube. So tosali yango, esili. Bachaîne moko mona, bachaîne ekangama. Ovanda mantala publicité ya Bralima, ya pa Congo, ya Vodacom, koleka pa na. Ah, tokobe makambo ya oyo tokota, makambo ya bawifi ekoma na Congo mobimba, ntina banzela la boye. Donc mama, mutu na poto, neza na poto, mutu atala ne YouTube, atala na télé YouTube na ye na te écran na pala, avandi na ye boye. So on arrive à faire la télé na YouTube, comme si YouTube TV esili. Merci. Bafi neti oyo baprésentaka baémission na bayoutube wana, fo otie boye mipende emonani, oye boye. En plus baémission mosusu bayoutube wana, neti ngai mama, namonaka, oui, ebendaka bavie, mais faut pas baémission sans tabou wana te. Kosala biloko wana te, mama, ekitisa o oza na baboni na yo ebele. Baboni balandaka, oyebi te baza banani, baza na banani, oyebi te batiaka baémission wana. Mais sans tabou, namona yango bato bakoma kosala yango mabe. Oyebaka ke na RTNC bwana mama koma mama ekiminga azalaka kosala sans tabou. Mais alati maputa na ye, azo expliquer bato mwasi ndenge azalaka mobali. Émission eza mabe te, mais saleli. Namonaka moko boye, fi moko boye, mwana Lingwala, mwana komi na Lingwala, honorable Mike Mkebai, mutu na ngai oyebi kaka moto okutanga na couloir. Mwana Lingwala avandi, azolongola mpe caleçon, apandi mpe makolo. Obiki navandi, natali ye, nabi me eza porno te. Or okobenga mwana mwasi moko ye avandi wana, yo mpe ozwi kotola na émission ya sans tabou ezali, oye oexpliquer bato na canal Kinto CCTV, eleka mpe na 23 heures moko. Ya émission moko mpe eleka, basexologue baza na Limete awa, quelque part na Limete awa, première ya eza baza ba sans tabou. Mais tani baexpliquaka yango à l'aise, posé, edérange motu moko te. Mais ozoya, en plus mwasi bozotya mwa boye banduta. Obaye. Tala banduta na nzoto vraiment. Donc otuna, mais yo na banduta boye, okolekaka yo émission sans tabou? Olongoli mpe bilamba. Mama, na regretté na baméga. Okotiele bavika. Te, wana vraiment te. Mais on peut faire ça ndenge yo olobi, si nous arrivons à faire la télé na YouTube, esili. Mo bachaîne tokomona batene te na Congo, ekekanga, ekekanga vraiment. Merci papa Titi Njoli, tokomi vraiment na suka. Posi ya nombo te te. Nani susu? Yo na poto te, master na ngai. Ya dadi. Bopesi mbote te? Te. Yazwaka mbote te? Ye azwaka mbote te, ye azalaka na compte ya famille. Po so natangi ye, esenga natanga chaîne wana nyonso, ekoma injustice. Na revese ye. Ekoma injustice. Na revese ye. Na bana otanga, napesi mbote na Dadi Tola. Mona mosusu abi, ah, mais to ebele te, atangi kaka Dadi ndeni. Donc na bref, totiaka ma famille, suki wana. Ma famille kaka. Donc voilà, merci beaucoup na bino nyonso tout. Merci Paulin Mukendi derrière la caméra. Il faut préciser, Paulin Mukendi aza caméraman te. Paulin Mukendi oyeba naza moko. Yesko Paulin Mukendi, mwana suka bamukendi, voilà. D'accord. Paulin Mukendi, mwana suka bamukendi derrière la caméra. Ah, wana bulldozer. Ah. Moi te. Oluka ngambu. Wana bulldozer. Un grand merci mpe na bafane na nga nyonso tu. Nayebi ke botondani wana na bacommentaire. Moi dédicace esaka bien nana bafana, Sol Mbemba, Ozia Masamba, Rose Bonga. avez une entreprise, boutique, ONG, église, restaurant, chaîne de télévision, parti politique, école, université et autres. Et vous voulez que tout le monde soit au courant de vos activités avec Muntu Technology, nous avons une solution pour vous. Nous avons la capacité de vous rendre visible dans le monde entier. Nous allons créer pour vous un site internet, une application mobile Android, iOS, chaîne YouTube, une page professionnelle de tous les réseaux sociaux, sécurité informatique ainsi que le marketing digital. Et nous allons monétiser tous vos services afin de vous permettre de gagner de l'argent sur Internet. Nous sommes sur l'avenue Kabinda, numéro 211, dans la commune de Lingwala, référence Kabinda Center. Veuillez nous contacter au plus 243 82 09 34 440. Mail contact site web c'est www.muntutechnology.com. Muntu the Technology of Africa.